fubalanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisa panzisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. Tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazaki koloba meme lobama na 21 eza pa na bino biso soki tokolukango tokolukelanga na maboka banani bino nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki ete oyo elobi nkamba oyo komona na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisa panzisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. Tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazaki koloba meme lobama na 21 eza pa na bino biso soki tokolukango tokolukelanga na maboka banani bino nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki ete oyo elobi nkamba oyo komona na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisa panzisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. Tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazaki koloba meme lobama na 21 eza pa na bino biso soki tokolukango tokolukelanga na maboka banani bino nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki ete oyo elobi nkamba oyo komona na nkamba mokili mobimba fo balanda yango
bayoka yango alobaka be alobaka te tokokokisa biloko wana tokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisa ngo bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. Tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Ese mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia maloba nyonso bapapa bazaki koloba meme eloba na 21 eza epa na bino biso soki tokoluka yango tokolukelanga na maboka banani ya bino nga naza pre oyo ezali ke bapapa balobaki ete oyo elobi nkamba oyo komona na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be alobaka te tokokisa biloko wana tokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisa ngo bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne. Tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia maloba nyonso bapapa bazaki koloba meme eloba na 21 eza epa na bino biso soki tokoluka yango tokolukelanga na maboka banani ya bino nga naza pre oyo ezali ke bapapa balobaki ete oyo elobi nkamba oyo komona na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be alobaka te tokokisa biloko wana tokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisa ngo bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. C'est du nouveau sur Presque Nkamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs. À tout moment, restez connectés à la Presque Nkamba officiel, votre chaîne de proximité désormais en live. Direct, c'est maintenant.
tozala na esengo bapapa bazalaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka. Bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia. Maloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobama na 21 eza epa na bino. Biso soki tokoluka yango tokolukelanga na maboko ya banani ya bino. Ngai naza pre oyo ezali ke bapapa balobaki ete oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango. Alo tukokokisa biloko wana tokokisa ebandi deja monde fo balanda bayoka nkamba alobi nini po ebima banani bakobimisa yango panzisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité d'un Kamba dans différents programmes. L'émission Plateau des Pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs d'un Kamba. Bref, toute l'actualité d'un Kamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. C'est du nouveau sur Presque Nkamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct de Kamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presque Nkamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presque Nkamba officiel, la voix qui vous accompagne. tozala na esengo bapapa bazalaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka. Bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia. Maloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobama na 21 eza epa na bino. Biso soki tokoluka yango tokolukelanga na maboko ya banani ya bino. Ngai naza pre oyo ezali ke bapapa balobaki ete oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango. Alobaka be balobaka te tukokokisa biloko wana tokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka nkamba alobi nini po ebima banani bakobimisa yango panzisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité d'un Kamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des Pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs d'un Kamba. Bref,
toute l'actualité de Kamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. C'est du nouveau sur Presqu'île Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presqu'île Kamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presqu'île Kamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct, c'est maintenant. Papa conseiller papa, kimya na ba mama, kimya na batoto, kimya na familia kabambi ile kroya kimbangiste katika ulimwengu mzima. Papa, tunaomba tunjo kimya na utupatie kuogopa kutenda zambi, juu Mungu utuvale, mwenye kutuona kuone weye baba simo kimbangu ndani yetu na mama mwilu. Basi tunasema baraka yako idumu ndani mwetu, mapenzi yako ipate kufanyika kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunasema amen. Na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santu tokomi na ngonga ya kosimba mokanda ya tata Nzambe, tokofungola na nzembo ya Bayuda 41 tokotanga 6 kino 7 2 kino 5. Psaume 41, tokobanda na 2. Nzela ya muke ya mibale, tokosuka na mitano. Soki tomoni, tokotanga ndenge ekomami. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu, mutu ya makomi elobi boye. Losambo ya moto oyo, bazali komonisa pasi. Esengo na moto oyo akanisaka bato bakelela. Mokolo ekobebela ye, Yawe akokanisa ye. Yawe abatelaka ye po amona esengo na mokili. Atikaka ye akweya na maboko ya banguna te. Yawe azalaka na ye na tango ya maladi. Asalisaka ye tango abelelaka. Ngai nazalaki koloba, o Yawe, yokela ngai mawa, bikisa ngai na maladi, ata nasali mabe epai na yo. Na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santu, amen. Tokoyoka nzembo na bakorale na premier tour, biso nyonso toyembaka na premier tour.
Jerusalem.
Nasce
bikisi wa mokili alati lokoso ya biso baino mae masakwa mama monisami mae masakwa mama monisami sepela ya motu ya oyo tozwi Hallelujah,
na kombo tokomi na tango ya kosimba mokanda ya Tata Nzambe lisusu. Tokotala na mokanda ya mibale ya Moïse, mokapo ya tuku mibale, nzela ya yambokino, nzela ya zomi na sambo. Exode chapitre 20, versets 1 à 17. Soki tomoni tokotanga ndenge ekomami. Mutu ya makomi elobi mibeko zomi, na kombo ya Tata Mwana pe Tata Molimo Santo. Nzambe alobaki maloba oyo nyonso boye: ngai nazali Yawe Nzambe na yo. Ezali ngai nde moto nabimisaki yo na Egypte esika ozalaki na boumbu. Kokumisa banzambe mosusu te, bobele ngai. Kosala ekeko moko te pona kokumisa yango. Ezala ta eloko nini oyo ekokani na bikelamu ezali na likolo awa na se, to na mai oyo ezali na se na mabele. Kofukamela banzambe ya ndenge wana te, pe kokumisa yango te. Pamba te ngai Yawe Nzambe na yo, nazali Nzambe moko ya zuwa. Bato oyo bayinaka ngai napesaka bango etumbu, na bana na bango, na bakoko na bango, pe na bana ya bakoko na bango. Kasi bato oyo balingaka ngai tosaka mibeko na ngai, nyonso oyo bayaka sima. Kotanga kombo na ngai Yawe Nzambe na yo na makambo ya pamba te. Po ngai Yawe napesaka etumbu na moto nyonso oyo azali kotanga kombo na ngai na makambo ya pamba. Kanisa ngai na mokolo ya kopema bosantu. Sala misala na yo nyonso na kati ya mikolo motoba. Kasi mokolo ya sambo ezali mokolo ya kopema ya ngai Yawe Nzambe na yo. Mokolo yango okosala mosala moko te, ezala yo moko, ezala bana na yo ya mibali to ya basi, ezala baumbu na yo, ezala banyama na yo, ezala bapaya oyo bayei kofanda epai na yo. Pamba te na kati ya mikolo motoba nasalaki likolo na se, ebale pe biloko nyonso oyo ezali na kati. Bongo na mokolo ya sambo na pemaki. Yango wana ngai Yawe na benisa mokolo ya kopema pe na komisa yango mokolo ya bosantu. Tosa tata na mama na yo, po zala na bomoi molai na mboka oyo ngai Yawe na pesi yo. Koboma moto te, koyiba te, kokosela moninga makambo te, kolula eloko ya moninga te, ezala ndako na ye, mwasi na ye, mosali na ye ya mobali to ya mwasi, ezala ngombe to punda na ye, ezala ata nini. Toleki na mibeko zomi na mibale ya lingomba. Les 12 préceptes de notre chère Église. Tokotanga ndenge ekomami. Tosa leta, pamba te bokonzi nyonso eutaka na Nzambe. Linga bato banso, ata kutu baini na yo esengeli olinga bango kaka. Komela likaya te, komela bangi to diamba te, komela masanga ya milangwa te, kobina te, kotala pe mabina te, kosukola bolumbu te, kolala pe bolumbu te,
koswana te, kobunda te, kosala kisi te pe kokende epai ya nganga kisi te, futa mpaku ya leta, kokanga kanda te pe kobombela moninga na yo kanda te, ndima mabe na yo liboso ya baninga, kolia ngulu te, ezala ngulu ya mboka, ezala ngulu ya zamba, to ngulu ya mai kolia yango te, bamakako nyonso kolia te, kolia nyoka te, na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu, amen. Tokoyoka nzembo deuxième tour ti kino na faki akosilisa. Mitema na biso tonda
ibita mango kunga kunga ibita mango kunga kunga ibita mango ibasepera kunga kunga imolo yesu unakuza manga na bayuda lingo nakuza milango ususuleza kivido bana kususuleza kunga
Rondele
Yesu Masia aye pose natina ya bolingo gembo gembo na kolo Yesu Masia aye pose natina ya bolingo ya bolingo gembo gembo na kolo Yesu Masia aye pose natina ya bolingo Esengo na banimeli ya kolo Yesu mwana Nzambe abotami Noele Esengo na banimeli ya kolo Yesu mwana Nzambe abotami Noele Kabani beli ya kolo Yesu mwana Nzambe abotami Noele
Merci. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu. Tokomi sikoyo na ngonga ya kolelelepa ya tata Nzambe na tina ya mpasi ezali na mokili na banzoto na biso et surtout na este ya mboka na biso kimia ezali nanu te makila ya bato ezali kosopana lokola mai na yango tokosenga na mama Selo Lufwa Kasumbu Mulongo akoleka liboso, papa Révérend Dongala Makiese président général à Jérusalem Korala Yerusalemi aleka liboso,
na papa révérend Badila Daniel ye azali chef ya département ya archive et documentation na RC. Bango misatu nde akopesa biso na maboko ya Tata Nzambe na tena ya pasi. Enzambia kenda ungwa Mombo kangena wange tusambila munkumbwase ye mwana ye tata mwanda velela papa kisolekele Daniel Charles Nzambi eto papa dialungana kiangani Salomon mfumu eto Yesu Kristo papa diangenda kuntima Nzambi eto mfumu eto Yesu Kristo nge kwa kumwanda velela beno batatu banlongo mu papa Simo Kimbangu kiangani Nzambi eto mama mwilu kia wanga ita ninge kimpovila kieto kwa sedeto papa Simo Kimbangu kiangani diantete papa lundemvu kila kadimono inkwa masumu bulundemvu kidimono papa lemvu kila tata mama ndumba toko tufuka maneva fulu kiaki kaditona bambiku chantangu tuvutu dikweto matondo mukeba ulutukebi ditona nsuka lutuluaksi di muloko la kiaki matempele mazinzo za Nzambi za nzaya mvimba zimeni zibuka loko la kiaki papa Simo Kimbangu kiangani Nzambi eto tufuka manemu dila mukuma kiampasi za nza papa Simo Kimbangu kiangani Nzambi eto bika kwa kuwatutala wazibula matu makuma kimpeve pasivo mamoma tokalomba vafulu kiaki watu wila mao tabaki la mumfutu kuchantangu tala munazi hospitali papa tala munazi dispensaire munazi pambu za nzila ye munazi nzo bana bako bamini lava la papa mukuma kia pasi za nsuni lemfuka papa Simo Kimbangu kiangani ngeye kwa ku doktere vasule zi doktere ubuka nga kwa kumutoe mumwanda uvana nga bilongo bina bitukondomona nga mumeto meso papa Simo Kimbangu kiangani bika wasadi sabana bako koso fulu kina mwana kadi ngeye vosalu kiako kina kia kinene bisadi bina bike diao papa lemfuka vana tumbuza kimpeve bilongo bya kimpeve wasimba pemoko mambaba na beti kubavana zi traitement pasifo babaka luvuva muto kusadi la fuku ye mwini papa Simo Kimbangu kiangani tala kuna este bana baku mudila bena enyongoloka mvita papa kaitimana ko katwena ensadisi wankaka kovo kange papa Simo Kimbangu kiangani ko bika mpasifo wenda kwa kuwasima mvita wanwani na miela myako miena kuna kadingevo twena mutangwa ntungulu wa Yerusalemi munzila zimvita papa tulenditunga Yerusalemi ko muzulu wa bimbevo papa katulendi salatunga Yerusalemi ko diao papa sima mvita kuna este sima mvita pe munzaya mvimba tala nzai kudidi papa bantu bambiba tela mane papa ngeye kwa kunsadisi bika osadisa muna bifulu bya onto no bena muzipasi papa beto petu tombo kili mumongo wa longo tuneti bimbevo bya nsuni bya mwela papa ngeye kwa kunsadisi utukeba utusimba utubuka mutwe mumwanda lumbu kya mvimba papa tukiye kuli kwa beno batatu banlongo
Papa Simoki Mbango Kiangani Nzambi eto tala lumbu kia mbazi bampangi zeto ba inspire bakuba mani mutombo kamu Yerusalemi munanza ya mvimba babo bakuba maneto na le 18 le 20 le 25 papa baboso bakuba mene munza ya mvimba bika wazibula nzila balwaka muluvuva mu twakembelela esani senange wa Nzambi eto Papa Simoki Mbango Kiangani Nzambi eto ni tuvueti beto nzaya mvimba meso meto kwa ngeye matadi didi idiao papa tulombele nitwa kuya kimpeve ya sadisa nitu ya kinsuni ngeye kibeni eba konseyere bangudi zetu bana beto minkuiki si milembi kuiki la papa tukiye kudi kwa ngeye Nzambi eto tutani na lumbu kia mvimba tukiye kudi kwa ngeye Nzambi eto watudiatisa Munkumbwa se ye mwana etata mwanda velela Yesu mwana Davidi umfengenda mono idilanga Dingalala ki uto banga meso mafwa ya mona fino maisu wiza mono ipo fameso kimonanga ko isumbwe sado Nzola kobili batatu malongo se mwane tata mwanda velela. Nzambi eto papa kisolokele. Nzambi eto papa talubungana. Nzambi eto papa tangenda kuntima. Mama mwilu kimpovela. Lwa kutakana. Lwa wizana. Vo musi gana kati kwa beto. Kamwana ko. Kanzi yanwa yantike kisalukiani yambula kamani sakyo yinge papa Simoki Mbango Kiangani papa nkitulinda kulomba kina lembolo zaya kilo kya kulu kya nzaya mvimba kwange kinina mpasi za kulu za nzaya mvimba nge humanisa zokari wa solwa papa Simoki Mbango Kiangani bidilu bya bana babu kutabe monako Muna zinzo tutadidi papa. Bana baba kento 30 et 35 ans kakwelele tiko. Wabakala 40 ans wakinu momo nzo ya tata ye mama. Eluzitunkutunkatuka nikadiba mesani muvwanda fulkimosi. Nkiantangu papa. Nkiantangu papa. Nkiantangu papa ukatule mansanga mabana babantu. Bobo batewolo vo bana bangeye papa Simoki Mbango Kiangani. Dorogolo papa kakiuvuko. Ngatuna dake Nzambi akaka yetu linda didile. Utu yandala. Uno kito bagiditashe inene mutunga Yerusalemi. Moko mayuma. Bimbevo mumalu. Bamama tuketo mpasi. Malu mpasi. Nkiantangu yoyo tulenda sala bisalu biangeye. Dodogolo papa. Tuze bidio foba ntoko zitunina. Muna nsumugunu zetu imomo mtatuka makulu. Katu vila kene diompeko vo l'ingratitude. C'est le grand péché yoyo itanikunenza mulemba kuzaya. Papa votu vingi di foba kulu bakuzaya. Ndungunu kwa bobe na muna lukui kululu au katumona yoko.
utuyanda lampatse mponza ya vuvama muzola kwa beno batatu panlongo se mwana ye tata mwanda velela emvuluzi kwanye twizili dowiza watuvuluza emvuluzi kwanye twizili dowiza watuvuluza mambo mengi matuzungili mao tonge yoseyemo nyufu yoyo kufu ngila yo makasiko enzampanga kwanda yena mambo mengi matuzungili mao tonge yoseyemo yuvu yoyo kufu ilayo makasiko enzapanga kwanda yena. Na kombo ya tata mwana pe tata mulimu musanto papa Simoki Mbangu Kiangani Nzambe mulimu musanto yali boso tosengaka bolimbisi po ete yo oyokaka libondeli ya bato ya masumu te ezalaka kaka makelele ya pamba epai na yo yango wana papa tosengaka bolimbisi papa Simoki Mbangu Kiangani Nzambe mulimu musanto lelo biso toponami po ete tolelela pasi ya mokili mokili ebouge mokili eningani bapasi oyo ebandaki depuis bakoko na biso na 1921 bango bazalaki kolelela na nzembo ompeve wiza o wiza watusalisa pasi ziwokele mansanga meti dadanga soki mutu abimisi mai ya miso cela veut dire que pasi eleki mingi tokomonaka yango na bafoto papa Simoki Mbangu Kiangani yo kendeki komonana na mwana na yo papa Diangienda na banana olobi na ye mwana il faut kende na Léopoldville pamba te bamboka mibale wana Léopoldville na Congo Brazzaville ekozala lokola Gomorre na Sodome. Donc yo il faut kende kuna kende kuvanda kuna po ete bayenge beninanga baza kuna yango wana le 19 mai 1947 papa Diangienda okomaki na Léopoldville. Papa osali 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 oyoki ndenge mama leli kuna makambo ya ndenge na ndenge ekoti na kati ya Léopoldville ekomi lokola Gomorre et Sodome koboma bato kosala makambo ya ndenge na ndenge na 1986 yo lobaki boye ke tata aza koya tata akoya kosepelisa bino tata mutu akolongola bino bande ya noir na miso papa Simoki Mbangu Kiangani tata na biso mwana bakongo na le 29 juillet 1952 oyebisaki na loa que mokili les 4 coins du monde kolo Yesu apesi ngai yango papa oza na kati ya mokili yango bapasi ozokomona yango banzembo ya mawa bato baza kolela bato baza kokufa bato baza papa yo moko ozokomona biso batindi biso po toya korapele yo kaka papa pasi eleki mingi okanisa ata mokolo ya lelo le 17 mai 1959 ofungolaki ndako ya Nzambe ya liboso na Kinshasa bibubu na lingomba na biso po ete kimia ekota na mokili na makambo oyo ekoyaka na Congo Brazza. Papa Simoki Mbangu Kiangani nini tokoloba lisusu
nini tokoloba papa adi angenda alobaki yonde mutu kolongola biso bande noire yonde mutu kosepelisa biso yango wana chaque fois papa il faut tobenga yo osalisa biso olongola biso mawa osalisa yo lobaki te 3/4 obombeli biso 3/4 papa biso toza kaka kozela toza kotinda yo te me toza kosenga na mawa na yo tika ete osalisa biso na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo amen Amen. Na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo tokomi na ngonga ya kopambola bana pe bokongoli ya makabo. Tokobenga tata Diacre Mavungu Bwende iye moto akotelemela yango. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo tobengi baboti ya bana boya oliboso la grande chorale de Dieu chantam sabiso na nzembo. Tusa mukumbwase ye mwana itata mwanda velela tata nzambi fumote so Kristo papa simo kimbangu kiangani nzambi yetu tukubokele mulokula kiki tuluweke mulokula kifaulwanga bana mukate kubundu dietu boso bwena siku dukusu ye programu ziutuva mono tsololo musala fuka kiki imutu wa masumu papa simo kimbangu kiangani wizo watubongi sapa sifuka kieto kifange mina kuna siwise lendo kiapo mwana nunubutu kidiva nza masumu kizidi yao tukusenzi kilanga bana betu faluse lunge nzambo wa moyo mpasifu bafuika mfuatu wa kimpefu balenda nwani na mvita tuka unu na tezingu kia uka mvimba bakuzaba yukusadi lange nzambi mvangi yao ndiatu kulu programu yambanso ntubifeni fama kumoko mukumbwa se yu mwane mwanda vela amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo tika toyoka liloba ya tata nzambe oka Israel Yawe nzambe wa biso azali mokonzi moko
okolinga yawe nzambe na yo na motema moko molimo na yo mobimba mpe na makanisi. Tika ete malako maingai na kolaka yo mazala na motema na yo na ntina ete oyebisa mango na bana ba yo mpe osolola mango na ntango yo ofandi na kati na ndako, na ntango bozali na mobembo to na ntango bozali kolala to na ntango bozali kolamuka. Nkolo Yesu Kristo aloba ete bokeba ete botiola moko kati na bana mikete. Pamba te nazali koloba na bino ete bange kuna na likolo bakotalaka elongi ya tata na ngai tangu iso. Tata na bino kuna na likolo alingi tete moko kati na bana mike abunga te. Yango wana soki nani akoyangela mwana muke na kembo na ngai akoyangela ngai. Bamemela ye bana mike te apambola bango. Bayekoli bapamela bango. Yesu amonaka bongo asilikaka. Aloba na bango ete botika bana mike baya omboka na ngai bopekisa bango te. Pamba te bokonzi ya likolo ezali mpona bato bazali na lolenge na bango. Nazali koloba solo ete soko moto nani akoyamba bokonzi ya likolo lokola mwana moke te akokota na likolo te. Azingaka bango na maboko, apambola bango atiaka maboko likolo na bango. Toyangani awa biso banso liboso ya tata nzambe pe liboso ya bato baso pona kopesa mwana oyo na tata nzambe pe na lingomba na ye. Tosepeli elongo na tata mpe mama pona likabo liuti na tata nzambe. Tika babokola mwana oyo malamu, balakisa ye makambo ya kobikisa molimo na ye pe batinda ye tango iso epai ya nkolo wa biso Yesu Kristo oyo azali ndeko monene ya bana. Na nkombo ya lingomba ya nkolo na biso Yesu Kristo nazali kotuna bino mibale liboso ya tata nzambe. Bondini ete mwana na bino azali likabo euti na tata nzambe pe bokobokola ye kati na bolingo ya tata nzambe utabo mwana na ye. Bondimi bongo na nguya ya tata nzambe pe molimo santu. Bondimi solo ete bokokolisa mwana kaka na nzela ya nkolo mpe bokobongisa bizali na bino nyonso na ndako na bino na makambo na bino manso ete mwana azala kaka na etambula elamu kati na nkolo na biso Yesu Kristo. Bondimi bongo mama malungana na yambiyo na lingomba lya nkolo na biso Yesu Kristo oyo azali mobateli malamu na nkombo ya tata mwana pe molimo santo. Tika yawe apambola yo pe abatela yo. Tika yawe amonisa yo elongi na ye pe apesa yo ngolu na ye. Tika yawe abongola elongi na ye epai na yo pe apesa yo kimia. Tobondela. Tata nzambe na likolo, tata wa biso banso. Totondi yo mpona likabo pesi na bana na yo oyo. Sunga bango babokola mwana oyo malamu pe na botusi bwa yo. Pambola bango na ndako na bango pe tika ete babungisa makambo na bango kati na ndako na bango pe bayebisa ezaleli lamu ya nkolo wa biso Yesu Kristo oyo mwana koki kolanda awa na se. Tata nzambe yokela biso na ntine ya mwana oyo. Sunga ye na mabe nyonso mamokili. Batela ye mpe yo moko mpenza yebisa ye na bolingo bwa yo pe kobikisa na bomoi kati na nkolo na biso Yesu Kristo mwana na yo ya bolingo. Bongisela ye esika aose pe na likolo mboka na yo. Tosengi manso na nkombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Tika mapamboli na nkolo na biso Yesu Kristo pe bolingo ya tata nzambe pe bosungi wa molimo santo mazala na biso utalelo kino lobiko na lobiko. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo tokomi na ileko ya kozwa mabonza. Tosengi batata pe ba mama selo boya liboso tosala mosala.
baflitiste botambusa biso.
lusanga munazula kwangeseye mwana itata mwanda velela nzambi yetu papa Simo Kimbangu Kiangani papa tukubokele diaka mukuvutulila matondo ngeme tunungisa mutezo kikitweka tukotelenge mu programu yetu ilumbuki yake tuzilwaka mulokula bana bako batati bamama biselu banzietenga muna nkangu wako mudiambo dilambo la moko muna meya musalubi kutuvananga nzambi yetu muna batukidi makabu mapile mupila tukabu kidimuna bankaka babeki balambo dikoko mulonga diako bankaka bakeli yengindu zivana kansi balembe ne baka bankaka mpe keti safu kisantima miau bazaya diovo muna vana muna mwena lusaku munu nzambi yetu nzokimbangiste kailendi kaukako kadi zitu kya kinene utuveni kitunga Yerusalemi zinzenze petu ntambulanga muna bifulu byetuvuendi muntu bukabeki buna kena nzile yeluve luvanga mumanlombo mudibundu yelukaila pangeza ndi batu idina tata lusaku munu totilomba saku muna mwana ka mwana kabaka biba foti kukaila ngenzambi andi ebika foti zingila mpe bao batati bamama biselo bazietele papa salo kyampasi kivenu kwa betu bana babatu ubatomisa munzozi yawo yemuni tuzawo mpe katula bimbrefu kadi munzile kimbrefu mamu nkwizilanga mvwezolo yetyakulu tutata mana salo kyako na teiku na tsukulu mbongo zizimpe munzile zipili mupili zitukiti sako munazyo zidi hata nzila mosu muna sala bisalo bitungulu dibundu ye Yerusalemi sambi eluvuva mtulombele nzambi yetu mumamosono muzola kwangeseye mwane mwanda velela amen.
na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santu tokomi na ngonga ya kokamata lisusu mokanda ya tata nzambe mpona kotanga liboso ya kotanga lelo tozali le 17 mai 2026 tozali dimanche kasi na dimanche ya le 17 ebombi makambo ebele ya liboso lelo nde tozoclotire kokanisa fete ya bandikape le 17 mai tozokanisa lisusu na 1958 bilaka oyo papa fumu alongo papa Diangenda Kuntima apesaka na président Mobutu ete okozala moto monene na Kananga na 58 le 17 mai 1959 tozali kokanisa ndenge lingomba na biso na tango wana bakendeki na stade Tata Raphaël lelo stade du 20 mai bakendeki na décision ete basilisa bongo biso pasi eleki bazwaki décision le 17 mai 1992 tozali kokanisa mokanda ya suka oyo papa Fumalongo Diangenda Kuntima atiaki signature pona bosengi bolimbisi ya lisumu ya Adam na Eve. Et puis le 17 mai 1997 na mboka na biso changement ya régime ezalaki tosilisi régime ya Zaire tokoti na régime ya Congo toyebi histoire eza na mabomba mingi tolobeli kaka oyo lelo lisu tozokanisa lobi le 18 boyambi ya nzembo bozwi ya nzembo mbala liboso na 1921 kuna liboso tozokende le 25 mai botama ya nkolo Yesu na yango etindi biso totanga mikanda oyo pona bandeko bayaki nsima toyembaki nzembo ya bayuda mokapo ya tukumine na moko nzembo ya bayuda tukumine na moko nzela ya muke mibale kino 5 psaume 41 de 2 à 5 tokendaki na mokanda ya mibale ya Moïse mokapo ya tuku mibale nzela ya moko kino 17 Exode chapitre 20 verset 1 à 17 kuna totangaki mibeko 12 ya lingomba les 12 préceptes de notre très chère église awa sikoyo tozana mikanda mibale meza kaka mokanda moko ba chapitre 2 mibale na mokanda na biso moko ya référence o tokolobela kaka tokei na kondima na sika to Nouveau Testament tokotanga évangile selon Luc chapitre 1 verset 30 tokopumbwa tosote totangi 35 tosote tokei na 40 tosuki na 41 kasi sokomi na ndako yotanga yango nyonso tolobi Luc chapitre 1 verset 30 topumbwe donc tia virgule 35 topumbwe tokei na 40 tokosuka na 41 kuna ndepe tokotanga kaka ye Luc
chapitre 9, versets 6 à 7. Évangile selon Luc, chapitre 9, versets 6 à 7. Référence nabiso matika tokolobela ezana hébreu ba ebeleo. Hébreu chapitre 9 verset 28. Soko bandi na 27 eza mabete mais biso tokutanga kaka na 28. Soki tomoni tokotanga ndenge ekomami na chapitre 1 verset 30 ti tokokita na 41 moto ya makomi elobi boye anzelu ayebisi mbotama ya Yesu. Anzelu ayebisi mbotama ya Yesu, annonce ya naissance ya nkolo Yesu. Bongo anzelu alobi na ye Maria kobanga ya sepeli na yo. Toki 35. Anzelu azongiseli ye molimo mosanto akokitela yo, nguya ya Nzambe ekozipa yo lokola lipata. Yango wana mwana oyo kobota akozala mosantu. Bakobanda kobenga ye mwana ya Nzambe. 40-41. Akoti na ndako ya Zakaya pe apesi Elizabeth mbote. Tango Elizabeth ayoki maloba ya Maria, mwana aningani na libumu na ye. Bongo Elizabeth atondi na molimo mosantu. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu. Amen. Tobondel. Na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santu nde tata Simon Kimbangu Kiangani Nzambe. Merci papa. Bobateli biso tokomi lelo mokolo ya kopema, mokolo ya bosantu, mokolo oyo ba porte nyonso ezali polele pona kokumisa kombo na yo tata Nzambe nkolo mpe tata molimo santu. Biso toponami tozali liboso ya bana na bino, bampate na bino. Papa, biso tozali batu, tozali na mayele te, toyebi eloko te. Manso ezali ya yo pote mokanda oyo ekomamaki na nguya na yo ya molimo mosantu tata Simon Kimbangu Kiangani. Yango tosengi na ngonga oyo papa yo elata biso. Yo lobakati na biso tozala kaka instrument. Awa tozali lokola na fete. Na fete bilei ezalaka ebele. Me moto na moto akoliaka na guna ye oyo esepelisi ye. Yango papa tika ete biso nyonso ndenge tokoti awa tobima basani pamba te. Moto na moto azwa eloko moko na oyo nyonso ekoloba mawa a travers yo papa kati na biso. Esalisa ye na vi na ye ya molimo po ete mokolo ya suka tokoka kubika tozwa mbano oyo tokosalelaka yo butu mpe moi na kombo ya tata mwana tata molimo santu. Amen. Molimo santu ndenge touti koyoka bapapa pe bamama tobandaki na nzembo ya bayuda to psaume 41 tobandaki na 2 kino 5 tobimaki toke na mibeko zomi na Exode mukanda ya kobima ya bana Israel chapitre 20 tobandaki na moko tosuki na 17 totangaki mibeko zomi na mibale ya lingomba toye kosukisa na sango malamu ndenge ekomami na Luka mokapo ya liboso tobandaki na 30 topumbwe toke na 35 tosukisi na 40 41
Totangi pe lisusu mokanda kaka ya Luka wana chapitre na 9 totangi na 6 tosuki na 7 tolobaki tokolobela pe en passant na mokanda ya Hébreu chapitre 9 verset 28 ya solo batata pe bamama ndenge elobami nzembo ya bayuda ezali nzembo oyo bayuda babandaki koyemba banda kobima na bango na boumbu ya Egypte kuna basalaki 430 ans ti kino tango ya prophète Malachi nde banzembo ane komamaki balobaka eza nzembo ya David kasi David ye moko ayembaki te ye nde ayembaki mingi ayembaki 73 Asaf ayembaki 12 Asaf ezaki chorale ya bana Asaf chorale ya bana Kore bayembaki 11 Salomon na oyo nyonso ayembaka bazwa kaka mibale Moïse bazwa moko Etan pe ayembaki moko nde nyonso esalai 100 tokotala bongo sokotali bapsaume ezali 150 mingi balobaka oyo 50 eyembami eyebi bato bayembaki yango te kasi tata molimo mosantu mokundoli ya secret ayebisaki biso ete ya solo na parmi 50 wana bamama pe bayembaka kasi ndenge bamama banda lisumu ya Adam ya Eve ndenge akwesaka mokili yango mama na bajuif azaki considéré te yango banzembo wana mingi ezali considéré te ezangi bakuto ya koyemba yango bakomaki bakomo na bango te soki totali Miriam ayembaki Anne tango Nzambe apesi ye mwana ayembaki Deborah tango azwi victoire ayembaki so totali même na Nouveau Testament maman Marie après kokutana na Elisabeth ayembaki epe nzembo donc banzembo bamama pe bayembaki nde nyonso esali 150 banzembo oyo ezali na 4 groupes soki totali de 1 jusqu'à 41 ezali lokola mokanda ya liboso ya Moïse bana Israeli bazalaki kokanisa ete mokanda ya Moïse ezali maloba ya tata Nzambe epai na bango ebongo banzembo de 1 à 41 ezali réponse na bango ba Israélite epai ya tata Nzambe nde kuna totangaki to toyembaki nzembo oyo ya 41 bazalaki koyemba ndenge touti koyoka bakorale eyembi awo soki mpe banote ezalaki mbe tozali koyemba yango ndenge bango bazalaki koyemba lokola banote ezali te yango tozali kotanga yango Psaume 41 elobi nini elakisi moto oyo azali komona pasi elobi esengo na moto oyo akanisaka to asungaka bakelela oyo moto akeleli moto aza na pasi moto azali ya kokoka te kasi moto oyo akanisaka bato ya ndenge wana alobi Nzambe atikaka moto wana te oyo azokanisa baninga baza na pasi Nzambe atikaka ye te Nzambe asungaka ye atikaka ye te ke baenemi bazwa ye tango akobengaka tata Nzambe akosungaka ye akosalisaka ye tango azali na mbetu ya maladi tata Nzambe akosunga ye tango akolela tata Nzambe esunganga akosunga ye akobikisa ye pona nini akanisaka bato bakelela bato baza na pasi bato bazali ya kobikoka te
nde moto yango alobi nalobaki na tata nzambe ata nasalaki masumu liboso na tata nzambe kanisa ngai bikisa ngai. Batata pe bamama moto ayembaki nzembo wana ezali Moïse et David. Tota la vie ya David azalaki kosunga bato. Ami refere na nani? Ami refere na tango ya kala na Job. Job, soko tangi histoire Job tango azalaki bien, azalaki kopesa mbongo na ye azalaki kosunga bato. Bato ya pasi azalaki kosunga bango. Bato ba maladi ndenge na ndenge, ba nécessité, ba vieux, ba orphelin, ba veuve, ba handicapé azalaki kosunga bango. Siko tango santa ayaki kobeta ye, eske Nzambe atikaki ye? Nzambe asungaki ye. Totala fin ya Job, bana bakufi bazalaki 10. Azalaki na bibwele ebele nyonso esili, nzoto ebebi, me suka na suka Nzambe ayaki kotelemisa ye. Bible ekonfirme ke ayaki kobota bana basi lisusu ya kitoko koleka boyo ya liboso. Bibwele na ye Nzambe azongiselaki su bomengo double. Pona nini? Pona azalaki fidèle, azalaki kokanisa bato bakelela. Tata mama soki totangi psoma na pona biso lelo ndenge toyokaki na introduction, lelo tozo clôturer fête ya bandicapé. Handicapé azali nani? Kozali handicapé physique, nzoto na ezali ya kokoka te. Kozali handicapé mental, kozali ba mususu handicapé euti na mo handicap. Handicap elingi koloba nini? Difficulté ya développement pona kosala eloko na facilité. Moto azangi maboko akomi na difficulté ya kokata bilanga, kosokola bilamba, azana handicap. Moto azomona te akomi na difficulté ya kokende malamu, kosala misala bien. Pona nini? Azali na handicap, empêchement ya moyen à développer makasi ezali te. Moto azoloba te oyo ayokaka te, aza na handicap. Mwana orphelin, tata na mama akufi, moyen tanga kelasi ezali te, moyen akende kosala nini ezali te, akomi na handicap ya vie, aza handicapé. Veuve azaki na molongani na ye, papa to mama bazalaki kosungana, moko akei, akomi na handicap na vie na ye. Metangu mululu ezalaki awa, tata mama kanisa na vie na yo, esko sungaka bango? Esko yokelaka bango mawa? To tiolaka bango? To sekaka bango? Metangu tozo seka bango, ya bango ezali physique emonani, me yo na ngai toza biso so bandicapé. Tango tata Molimo Santo azoloba mikolo nyonso, papa conseiller direct, mikolo nyonso bazopesa biso conseil na tongo pe na pokwa, ozokoka koyoka yango te pe kosalela yango te, soza na handicap spirituel. Tango bapekisi ekobo, yo ozosala ekobo, eza handicap oyo pokoma na bokonzi ya Nzambe. Tango ozali kotonga koina baninga, kokosela baninga makambo, songi, yo sika ozali oza moto, ozotumba, oza gilete, ozopasola kokabola, oza handicapé. Tango bandicapé bazali awo, totala nanu, nakati na lingomba na biso, bandicapé bazosala mosala, bazotonga nkambo. Mais soko tali bisika mosusu, batu ya ndenge wana bazali encadré, bango bafandi bazopesa bango. Mais tata Molimo Santo pona ko corriger biso bandicapé spirituel, baye kotonga,
bapesi $10 baliesi nkamba ebongo yo tango ozosala yango te na mouvement na yo na esika nyonso ozali oza handicapé spirituel. Alors batata pe bamama tozala kaka mayele mpona kolonga na handicap wana, mpona biso nyonso tolonga tozala bandicapé te. Kisi bapesi biso Exode chapitre 20 verset 1 à 17. Batata pe bamama toyebi biso nyonso Exode ezali kobima ya bato ebele na esika moko bazokende esika mosusu. Exode rural par exemple, bato babimi na bamboka bakimi ndenge ezosalema mikolo oyo bake na ba grand centre. Yango bana Israel avant kobima eloko ekotaki ebandaki nini bakotaka na boumbu. Tata Nzambe asalaki elaka na Abraham ya ete libota na ye kende na boumbu na mokili mosusu 400 ans. Tango elaka ekokaki bakei tata pe mama soki bayebaki ete oyo tozokende nde na boumbu mbele bakei te. Soki bayebaki ya solo ke awa tozokende nde boumbu ya 430 ans tokende kosala mbele moko akendaki te. Nzala ekoti bakei kuna nde bilia ekomi bakei 70 personnes bakomi kuna basali 430 ans pasi ebandi. Tata Nzambe ayoki abimisi bango na loboko ya Moïse babimi 600,000. 600,000 wana ezalaki bana mibali oyo bazalaki na 20 ans komata, moins de 20 ans batangaki te, na ba oyo bazalaki na 3e âge batangaki te, ba mama batangaki bango te. Pourquoi? Parce que batangaki kaka 600 wana bazalaki armée oyo ekokaki kobunda bitumba. Bakei tango bakomi na ngomba Sinai, Tata Nzambe bina Moïse so mibe kopesa bango ponga Nzambe na za bule bango pe bazala bule. Ya solo bakei tango bakomi na pene na mboka elaka, Tata Nzambe alobi bopo na bato zomi na mibale ba responsable ya 12 tribus bakende kotala mboka wana. Bakendaki basali 40 jours kokende na kozonga baye bapesi sango na Moïse Aaron na lisanga mobimba bana Israel. Ya solo mboka touti kuna ezali mboka moko kitoko, eloko ezangi kuna te, biloko nyonso ezali balakisi ba fruit biloko nini bayaki nango mabele kitoko. Kozanga kondima, kozanga confiance na Tata Nzambe, balobi nini kasi bato tokuti kuna baza bajea bambinga biso tuza lokola ba mayoyo na miso na bango tokolonga bango te. Tata Nzambe yoki kanda yoki pasi oyo libota ndenge nini oyo nasaleli bango ebele ba traverser mer rouge sans bateau na pesi bango makambo ndenge na ndenge, donc bazangi kondima. Alors bokokota na mboka wana te pendant 20 ans komata binoso bokosila lokola bozangi kondimela ngai. Kaka Josué na Caleb bo bayokaki lelaki bapasoli bilamba babisi bato no tokokota botala Tata Nzambe bango mibale na bana na bino bolelelaki nde bakokota. C'est vrai, Josué na Caleb na bana mike 2 parmi 600,000 combattants, 2 nde bakotaki. Papa maman lelo yo na ngai tozokota na boumbu na Egypte ozoyeba te, tango ozokota na lisumu ozoyeba te, ozomona yango ambiance na baninga mais oso okoti na boumbu
yango tata nzambe azopesa biso mibeko butu pe moi. Mibeko oyo bapapa pe bamama soki totali pona nini Deutéronome 4:6 elobi mibeko soki bobombi yango bosaleli yango bapaya oyo bazali pembeni na bino bakotala o libota nini ezali na nzambe, libota nini eza na mayele, bakotala bakolanda bakokumisa tata nzambe. Yango tata nzambe azopesa biso yo nanga mibeko mikolo nyonso tolongola ba handicap spirituel oyo kozangisa biso bokonzi po ete mabota nyonso bakoyawa. Papa azoloba bakoya koluka ngai nzambe batala bo bazali nzinga na nzambe solo bazali na bana mibeko. Bauti koyamba bana kaka Deutéronome 6:6 bote ya bana na bino na bandako na nzela tango bozali ya kofanda tango bozali ya kolamuka na nzela bote ya bango soki mabe ezali kokoma biso baparent toza baresponsable. Exemple moko muke tata kimbangista azaka na mandefu te me mwana na yo azobima na ndako atiki mandefu ebele azokota na temple yo moboti ozali olobi nini? Mwana na yo aza na ekobo otiki azoya na lisanga po ya kobebisa yo moboti olobi nini? Papa Fumalongo alobaki mwana na yo ata akomi ministre te ya ye po mokolo akokufa akoloba mama to tata azaki kote ya ngai to azalaki kote ya ngai te. Tata mama tozokende na Noel mbotama ya nkolo Yesu totubela tozala lokola banyama misatu te tozala lokola moto alie ebimi mbala moko ekei estomac simple osali lisumu tubela tika metala taba alie matiti kangai na ndako akorimine azongisi yango alie 4 fois 4 estomac asali lisumu atubeli azongeli asali tala likaku abombi musuna matama tango zokende kotubele pa ya papa pasteur oyebi ke nasalaki ekobo oyoki soni papa ngai nazaka lokuta nalulaka ngai nasalaka olisumu wana obombi yango na litama okomi likaku. Tala soso alie lisangu abombi yango na jago yo pe ya ilisumu ozobomba yango wana po sala nango nini? Yango totangaki 12 préceptes linga moto nyonso po ete bolingo ndenge nkolo sozoki mibeko akati yango na makambo mibale linga nzambe na yo na motema na yo nyonso na makasi na yo na makanisi na yo nyonso linga pe moninga na yo ndenge omilingi ata kutu enemi na yo linga ye kaka. Pona nini? Na mibeko soki oza na bolingo egal tata nzambe. Na tina ya bolingo nde touti kotanga mikanda oyo touti kotanga ya Luc. Toyebi biso nyonso Luc azalaki ne muyuda te azalaki pe moyekoli ya nkolo Yesu te azalaki grec docteur akomaki mikanda mibale sango malamu ya Luka na misala ya bantoma akomelaka ndeko na ye Théophile oyo azalaka ye pe autorité kuna na Rome. Papa pe maman Luc azalaki chercheur yango papa alobaka na biso bosala ba recherche na recherche na ye na mokanda ya Luka oyo akomaki kuna azwaki yango wapi? Atunaki mama Marie mama ya nkolo Yesu atunaki bayekoli ya nkolo Yesu bapesi ye réalité epi atunaki na bato mosusu bazalaki mokanda ya mibale ya misala bantoma oyo ya liboso mobembo na ye ya mibale tango bazokende na toloa wana na toloa tango kambo mingi comparé Luc azalaka moyekoli te okuta Luc akomi na profondeur
lobi ya solo anzelu ayaki kotala mwana mwasi ko elenge moko boye vierge Marie ayebisi ye apesi ye mbote ntango anzelu wana yoki mbote Maria yoki mbote anzelu yebete okozwa zemi okobota mwana mobali. Maria akam oh ngai naza vierge nayebi mobali te naza na mobali te na abi Nzambe mulimo mosantu ekokita likolo na yo ekozipa yo lokola lipata na nguya tata mulimo santu okozwa zemi okobota mwana ndeko na pa yebisa libi na ndeko na yo oyo Elizabeth aza deja na zemi. Oh Elizabeth o mobangi abotaka te ekomba tango esili ayebisa aza deja na zemi ya 6 mois. Tango esili ale Maria bimi mbango epa Elizabeth akomi kaka boye amoni Elizabeth apesi Elizabeth mbote. Elizabeth koyoka kaka mongongo ya Marie tango apesi mbote. Jean-Baptiste azaki na kati na libumu na ye azana no mwana ya 6 mois aningani na esengo. Nguya pe elati Marie atondi na nguya mulimo santu yepe akumisi pe asanzoli Nzambe ayebisi pe Marie ya solo ozali ya kopambwa makoleka basi nyonso ya solo pe mwana azana kati na libumu na yo azali mosantu. Tata mama wana ezali annonce ya kobotama ya nkolo Yesu. Lelo yo na ngai bazo annoncer biso tokoti na le premier mai Nzambe na biso bandi koyebisa biso nkolo Yesu akobotama lisusu le 25 mai. Toyebi biso nyonso vraie date de naissance de Jésus-Christ de Nazareth. Pe boye na ye mibale aye ko corriger yango. Abotami le 25 mai. Ba témoin bazali ba meme ya mokili mobimba tuna bango bakoyebisa yo. Tango Elizabeth ayoki mongongo ya Marie mwana na kati ya ningani esiko yope tango ba tata na yo azali ko ningana ba mama soka za na zemi bakendaka na eko peut-être mwana si akufi na libumu azana bomoi to azali ya kokufa. Yango etindi biso totanga Luc kaka wana chapitre 9. Bayeli nkolo Yesu. Motomoko akufa makolo. Bafarisé bakomi kotala ya kosala nini bakomi kotala. Alobi mwana na moto azali na nguya ya kolimbisa masumu. Me terme ya lobi azali na bokonzi ya kolimbisa masumu. Ale telema zwa kiti asimbi ete telema zwa kiti na yo kende na ndako na yo. Tata wana pe atelemi akei. Handicapé physique. Nguya ya omwana tozozela abotama le 25. Abotama le 25. Siko ya koya kobotama na ndenge ya molimo. Aningisa mwana na yo ndenge alingiseke Elizabeth nde alobi handicap weza na kati na yo elongwa etelemezwa makolo ekende etambola vers le salut. Tata wana na kondima zaki nango ya solo abiki me yo zozela nini ukoka na mabondele na biso papa bikisa biso lokola ndika ya kopola ndingo bongola ki ndika kopola ndika soki papa bongola ki yango boy parce que ezali ki eloko ezali signe ko lakisa biso ke azali na bokonzi likolo ya makambo nyonso yende Nzambe me handicapé wana bisaka ka telema atelemi me maloba boni matei boni tata papa mama oyo yozozo mikolo nyonso. C'est-à-dire mwana no asi akufi o handicapé na yo azana kati ya molimo asi akufi yango Hébreu binini ya solo bato nyonso bapesameli
kokufa mbala moko esili ake na jugement. Me nkolo Yesu amipesaki mbeka akufi pona komema masumu ya mokili mobimba, me akomona na mbala ya mibale pona kokufa lisusu na ekulusu na masumu ya batu te, me pona koya kosepelisa baye bazali kozela ye. Nkolo Yesu ayaki kombo na ye dialungana accomplissement. Soko tala lobina kwa kotonga temple oyo ya yo nanga toyebi histoire. Makambo nyonso ezalaki na bayuda asali yango awa ezali awa yo nanga toza na nkamba toza kovivre yango. Me tosala ange toyoka tolinga ko changer po depuis tata Nzambe kosala Adam apesi ye mobeko nzete oyo kosimba te to kolia te mokolo kosimba olie okokufa. Apeseke pouvoir kati na ye ya volonté libre ndima kozanga kosimba kozanga kolia ozala na bomoi boya simba lia okufa. Libre choix. Siko choix ya na ye ezalaki asimba lia yo pesala libre choix tobota makala mingi te na mitema na biso linga mwana na yo abika pona kosukisa. Lion aboti bana misato abengi mboloko mayele yaka ndenge na boti moni mwana oyo ya liboso kombo na ye azali lokola tata na ye penza liboso. Bongo ya mibale soki otali ye zala mayele bakumongo boya bien. Bongo ya misato banyama bayi mboloko bana nanga yo bana misato mesi bazana ti bana lion lobite oyo omoni mwana liboso kombo na ye tala ye malamu elongi ya tata na ye penza za lokola tata na ye penza. Bongo ya mibale tala ye malamu tala ye zala mayele tokopota mbangu ozwami bozo bakei bazongi lion azongi mikolo nyonso kandengo na albite mboloko siko yo ndenge ozokimisa banyama yo nde na kolia albite zela siko bombama na ndako mama banyama baye nega yango te baye oyo nani na yebisi bino oyo tala ye malamu tata na ye penza ye nde tata na ye penza ya solo kombo kitoko baseki basepeli. Bongo ya mibale tala ye malamu otali ye zala mayele bima kima. Bongo ya misato tango tata na albika tango tata na ya koya lion abimi na ndako banyama babandi mbango oyo azalaki na bozoba azwamaki pe akufi. Tata Nzambe ya ye papa Simon Kimbangu asali miracle c'est vrai toye c'est vrai aseko si oyo na Nzambe penza tondimi Nzambe penza Nzambe penza azali lokola tata na ye kolo Yesu oyo abikisa puisque molimo mosanto kolo Yesu mutatindi ye pe kolo Yesu nde molimo kolo Yesu penda boti molimo mosanto pa boti nkolo Yesu akei ya mibale papa diangenda ye diangenda kuntima donc aza kotambola na mitema ate abi oyo vraiment papa asali makambo na ye makambo sabi oyo vraiment papa diangenda vraiment siko oyo ya misato papa Simon Kimbangu Kiangani tango tata na ye akoya tokopota mbangu tozobenga ye moto tata mama azoloba na biso tango ekoki
na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo amen. Totele tusama mukumbwa se ye mwana tata mwanda velela tata etu dina mazulu bika kumbwa ko ya zituswa bika kifumu kyako kiza bika luzolo lwako lwa vanga mavantoto pe bonso mu mazulu dia kwetu kwa lumbu kalumbu tuvwane lumbweki kutuyambudila mfuka zetu bonso pe tuyambudidi batuvwidi mfuka kututwala ni mumpukunu muko kasi ututani na mukwambi kadikia ko kifumu yengolo yenzitu su byamvu yamvu mukumbwa se ye mwana tata mwanda velela amen. Tukoyoka nzembo mambu manzambi matulongwanga maluvuluzuma 2 3 mambo manzambi matulongwanga maluvuluzu kwa yetwa onsono tombe atana tuviti sangentu tu yeti vwezoka mambo matulongwanga luvuluzu kwa tombe kya satana tuviti sangentu nkumbwa nzambi nkutu yeti vwezoka ngemukwiki ngentemo sola kwa nzambi songa kwa babo ilandya Yesu watangininwa kwa babo ngemukwikizi nzambi songa kwa babo buyisonganga vonge ilandya Yesu ye watangininwa kwa babo nsono.
Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo lelo mokolo ya lomingo mokolo monene mokolo ya zomi na sambo po na sanza ya mitano mobumu nkoto mibale na tuku mibale na motoba dimanche le 17 mai 2026 tolandi na bokebi nyonso matei mapesameli biso na papa Simon Lubangi Mwimba ye azali selo pe secrétaire général ya matei ya bongiseli biso na mikanda misatu ata loyembo ya Dawidi ya tukumine na moko nzela ya mibale kino ya mitano akei na mokanda ya mibale ya Moïse mokapo ya tukumibale nzela ya yambo kino zomi na sambo atangeli biso mibeko zomi na mibale ya lingomba na biso pe matei na ye azwi yango na mokanda ya Luka mokapo ya liboso nzela ya tukumisatu pe akei na nzela ya tukumisatu na mitano asote akei na nzela ya tukumine na moko pe asukisi na apesi biso référence na mokanda ya ebeleyo mokapo ya libwa nzela ya tukumibale na mwambe. Psaume de David 41 versets 1 à 2. Exode chapitre 20 versets 1 à 17. Lecture des 12 préceptes de notre chef à 7. Et référence dans Hébreu chapitre 9 verset 28. Tozali na cérémonie baye basalaki libala ya kolendi di denantina ena to bengi papa évangéliste ya ville sainte aya kokamba biso. Merci. Velela bonso tulendi ko tata secrétaire basiam sinima longo ma mo ke muglumika dina tubokele kwa tata révérend mavungu bwende lulu takuntwala tasala saluke. Tusamba mkumbwa semwani mwandavelela tata nzambi mfumu wetu Yesu Kristo tata Simoni Kimbangu tuvutiri matondo mulumbeke vundu tuveni tonge lokula muvanga fuwa bampangi bakazi lisilu kazolwau munosi amiselo mulongo la velela betu sala salu betu pasi batu kulombele nzambi moyo uiza kulumuka kale tikitwadi muna tukwenda vitentu wa salamani mwa levonze kanapi mkumbwa semwani mwandavela. Amen. Mkumbwa semwani mwandavelela sitwa tanga kanda wa Paulo kwa dibudu la loma mukapu kia nsambanu yantika buketete na tekumi ya votu solele matengo mkumbwa semwani mwandavelela buna nkitwa vova
Sitwasikila mu masumu pasi nlemva nyeke kabwako. Beto tofila masumu bwetu navumnena mu maudi yake. Kadi kaluzeko vobu na tuena tuabutu kwa Mukristo Yesu tuabutu kwa mumfuilo andye. Ikuma twaziko ye yandi mumbotokolo mumfuilo mpasi bonso bofulu kusa Kristo muwafua munkembo ase buna tufwete diata munkadulu ya mona ya moyo. Kadi vo twabunda na ye yandi mukifanikia mfuilo andi sitwa bokala mpe mukifanikia mfulukulo andi. Kadi tuzeidi adivo weto muntu wa nkulu wa komo ya adivakulu nti. Mpasi nitu ya masumu ya fukuswa katudi vutuka kala nangame masumu diaka. Kadi wafua wakutula wa masumu. Moyo ye yandi mpe. Butuze yevo Kristo bukafulu bukafua ko lufua kalulende vutuka kunyala ko. Kadi lufua lukafuila kasi kwa nzambi luena moyo mu Kristo Yesu. Ikuma kalu yambula ni masumo mayala zinitu zeno za mfuilu ko kalu dituwa malanzino za yao. Kalu yekula biela bieno bonso luazu bikondolo lunungu kwa masumu ko. Kansi luki yekula kwa nzambi bonso ba moyo bafu kusomo bafua. Ye biela bieno bonso luazu bielunungu kwa nzambi. Kadi masumu kamana kuluyala ko kadi kaluena kuti ansiku ko kansi kuti anlemvo mukumbwa se mwana ye mwanda vela. Amen. Mukumbwa se mwana ye mwanda velela tuzevo bundu da mfumo tiso Kristo monza kwa tumandi tata Simone Kimbangu di sadlanga nsiku 10 mina tata nzambi kavana kwa bapa kitobana ba Israeli. Sitwa tanga nsiku 10 mina mukumbwa se mwana ye mwanda velela. Nsiku watete kukala ni nzambi za nkaka ye monoko. Nsiku wanzole kukivangila ni kitekiko kakifwani kia leko kena muzulu voleko kena wavantoto voleko munlangu kuti antoto ko. Nsiku wantatu kusadla ni kumbu ayave nzambi ya kumunkatu ko. Nsiku wanya banzi la lumbi lumingu mpasu wake bakyo kia nlongo. Nsiku wantanu vumi na saku yenguli ako mpasu wazinga lumbi bingi muntina kuvana yave nzambi yako. Nsiku wansamba kuvonda niko. Nsiku wansambo dia kuyanga niko. Nsiku wanana kulabula niko. Nsiku wavua kutani kimbanke luvunu mumfinangana kuko. Nsiku wa 10 kuzina ni moyo munzo amfinangana kuko. 10 dia nsiku diodio pfumo Yesu Kristo wasiami sadio mumambo mamole. Dia tete zola mfumo nzambi muntima kwa uontono. Mumwela kwa uontono, mudiela da kuda uontono ye mongolo za uontono. Dianzole zola mfinangana ku bonsu kizodlanga ngeye kibeni. Vatando 10 dia nsiku tuena deka 10 siku miole tubokila mvo 12 préceptes de l'église. Yakubi kadibundu pasi mudiata dibundu le tata mwanda velela. Nsiku watete ziti salu yalu lanti kadika vena luyalu kolo lembituka kwa nzambi. Nsiku wanzole kala yezola kwa babonsono kani kutu ntatu waku. Nsiku wantatu kunwe fumu vodiambako. Nsiku wanya kunwe malavu mankolo wako. Nsiku wantanu kukini kovo kwela tala makinuko. Nsiku wansamba nukuleki muasiko ye kuyobila muasiko. Nsiku wansambo dia kulendi zonza yovonuanako. Nsiku wanana kusadila nkisiko. Nsiku wavua fwete futa ngampaku aluyalulanti. Nsiku wa 10 kulundila nkwa kungazi za bilumbuko. Nsiku wa 10 emosi za batambulila mbizaku kwa zimpangi. Nsiku wa 10 zole kulendi diangulu ya vata voya mfinda ko ngatu nkewa nkema evo makako kadia penyoka ko mkumbwa semwani mwanda velela. Tulbokele couple ya papa Matuze ye mfwani ye mama Mikala Gofeta Eme Luluta Kuntwala. Couple Nzole papa Ebima Bienveni ye mama Kapongo Kambesa Eme Luluta Kuntwala vafulu kena ba pasteur.
batata pasere mama pasere lutelam. Kansi bukaluenga wa vova. Bingi biene same biene madiama mengi. Kansi mono muamungeti fonsatu. Kansi ya telama ye kwenda kwa sami ye tata ya vulu ye valuselu aku. Kifwene deka bikwa mwana kuko upanga bosonsadi musadi miyaku. Sedi ya vova kwa nangandi lutuala mvuatu lutiri mutoko lumvu mumalumandi. Lutuala mwana ngombe wa vuluka lo vonda wetu adieto yangalala. Kadi mwana wa uwafu wa kedi kansi ufulu kididiaka. Wavila kansi usolo diaka babadika yangalala. Tusamba. Kumbwa se mwana ye mwanda velela. Tata Simone Kimbangu Kiangani ngeye imwelo ampaka mameme. Nge ndiatile mbimbi sika vila diele wandinga kukunama. Papa ndiata badieti kaina bete lako. Idina bakwika sene pasi mukubi kalongo luwa pasi batikala munsiku medibundu. Papa ubasiamisa muminu pasi badiata bosa nsiku mengeye. Ubavana zola pasi banunga munsambeni wu. Via nene kasibisa libene bikeke fumu basiamisa pasi banunga munsaduki mkumbwa se mwana imwanda vela. Amen. Batata yeba mama. Beno ibana banzo. Nsiku mebundu dieto beno kabanzenzako. Bundu di yanga lele wanu futu kidimuna bifulu bila sisa. Tukaisa simpangizeto mkumbwa se mwana imwanda vela. Mkumbwa se mwana tata mwanda vela. Dubatele mesa. Faki.
Mkumba se mwani mwanda velela tata nzambi tuvutire matondo bumbongo ikunu kini unu kiki. Babingi pe tuvuvanga tanguza zoso no bena yefuka. Betizinge bakento bakondro mulukaza papa songa kenda paso bazibila zinzila zibafuti baka walungisila bisono bina. Kadi fuka ine inene vatatsinge tatanzambi. Dia papa kwa bao bakuba mene base fuka kiki. Ubasiami sa muminu ubavana lukwikulu pasi basala salo kiange. Kadi via jene dinene kasi bisadi bina wike. Fumo Yesu Kristo mvovo wange. Kama mameme di mosi da vila wasisa luva evo mwana sosa duliwa ndina da vila. Disonge levo mwela muntu wena mbide talu vatatsinge tatanzambi. Utubambu kila moyo patu tuvulu za bita baboso tutokana bisadi bia biza musadu kiange. Tambu luvo mtulombele wawe kwa ile mvumu na kumbwa se mwani mwade utuloma wonso. Amen. Batata pasel tasi lubozonga na bisika na bino. Merci. Na kombo ya tata mwana pe tata mulimo santu tuzongeli programme na biso tokei na misala programme ya misala kobanda lobby lundi le 18 kino samedi le 23 mai misala pe bolesi Yerusalemi lobby lundi le 18 dirigeant jeune Nsona Kiyenzi Lukengo Lunzimbu mardi le 19 dirigeant maman Kanfuma Koreki Gaki Tadi Kongo Kikoka. Mercredi le 20, Faki Kamason Ngombe Kinsuka Mpati Noki Kimbanda. Jeudi le 21, Jeteki Kankipaku Mpanga Kinsumi Pepa. Vendredi le 22, Ajax Kanweno Vunda Kinkuzu Congo. Et enfin, samedi le 23 mai, Fluki Jejeki Mbunda Mpangu Kumbi. Luzaïsou kwa bisiki nzungila kia Yerusalemi dia mpama hata 18 village land la bisalbia ntungulu a Yerusalemi bina yeto bibito vya kwa nzambi yeto bia ntungulu abisintu sites historiques sedito dia nlongo tata mfuma nlongo Simoni Kimbangu ni mwanda vilantino wa mintinu bokele nkangu wa onzo wa kinzungilila mukwiza kunsinsani ya ngolo ikala yeto mulumbu kia kiatanu vendredi le 29 mai 2026 moula 14h 21 musinzambi yeto mumunkamba tata mfumu mbanza mfumu yisu ya niveau voka tutungidi Yerusalemiko mpasi zeto kazilendi manako enkulu undia fuafua kansi kadiambo dia niko beto biskinzungidila mbote twa dia ntimia ndudi mpasi to yangidi kantinu eto nsiluluzani za lungana ngeye kwa sina diambo tuku za yavukukosi mputa na yako ngizilo ya mbote rendez-vous vendredi le 29 mai 2026 le président général signé Maya Monando Funsu, pasteur. Service ya état civil à Wanankamba. Ils allaient rappeler na population nyons ya Nkamba était recensement et bongisami yangoe kobanda jeudi le 11 juin kino le 27 juin 2026. Yo chef de camp ce qui tourne yo ekoki zala na population ya kana yo esika boko sanganaka bandeko nyos oyo yebi été azalaka na Nkamba entre les quatre camps mokote azanga pe botosa mikolo ya recensement. Communiqué à Paki Ville-Sainte, direction nationale ya Paki Ville-Sainte, et Sengi Nabatata Nyons, ya bakamp pe ba section, oyo ba yebi ete nanu ba pesi bikateli na bangote ba pesa, ezala mbongo to biloko ya kolia pona koyamba ba paya. Ngope ba Sengi pe na batata Nyons, ezala mukolo teoleki. Linga kosepelisa nzambe na yo ozwa mapamboli bongisa kado na yo nyons
okokoka kasi kozangisa bakwanga to fufute na défilé ya bakado deuxième jour ya fête. Na 2025, Tata Mokonzi wa Boulé alobaka était 20 mai 2026. Ye alingi komona batata totonda na nkamba koleka ba maman na molulu mouti koleka ya 27 avril na yango batata na bakan pe ba section botos eleki mbeka ya kotumba. Tata Nzambe aliaka esengo batata choriste nyons to renforcer chorale ya apaki na animation liboso ya Tata Molimo Mosantu banda mercredi e bandeli ya fête kino suka ya fête mopaya batalaka ye na elongite kasi na libumu leto sengi na bamama ya motema malamu boye la biso pondu fufu bakwanga pe biloko nyonso oyo ekoliamaka mama mwilu pe asepela signé le président national Mavinga Vangu. Communiqué afki ya solo touti kolekisa fête na biso ya le 27 avril 2026 elonga ya maman mwilu kiawanga Marie Nzitani malampe pesi merci na ba maman nyos sikoyo to komi na sanza ya mbotama ya nkolo Yesu mbotama na ye ya mipale na kombo ya papa de Lungana Kiangani Salomon ya botamaki le 25 mai 1916 to yebi malamu ete na ba fête nyos ya mbotama ya ba papa na biso to lambaka nanti na wana le 25 mai 2026 to ko lamba na yango ba maman nyos na ba camp pe na ba section to bongisa malamu to bongama malamu biloko ezala ebele pe na mokolo ya défilé mama nyonso abongisa kwanga mibale ya minene pe kado na ye ndakisa sucre savon miliki nyonso oyo bakoliaka tika ete Tata Nzambe nkolo Yesu pe Tata Molimo Santu bapambola bino signé maman présidente nationale Touba Nzenzo. Na lotomo ya papa Nsongia Nzila mfuma mbanza papa André Mbenza Kiangani esengami na bana classe nyons oyo bazali na charge na ye c'est-à-dire charge ya papa Nsongia Nzila tango bozali kozwa congé ya grande vacances mwana nyonso akozala retenu na colonie de vacances epai ya ye moko papa Mfumwa Mbanza. Notez bien, yo tata, yo maman, oyebi ete, mwana na yo azalaka na charge ya papa Mfumwa Mbanza, kotinda ye na epai mosusu te, soki te ozwi charge ya mwana na yo, signé papa Maswangi Mambu Alphonse, responsable des enfants en charge du conseiller direct. Communiqué Fluki, Direction nationale Nkamba. Direction nationale Fluki Nkamba, ezali kosala rappel na ba musicien flûtiste ya Nation Nkamba était na date ya le 17 mars 2026. Tata Mokonzi wa Boulé, papa Simo Kimbangu Kiangani, asengaka biso bana na ye ya Fluki ya mokili mobimba tosombela ye motuka oyo babengi ben na yango esengami na flûtiste moko apesa $10 pona kosomba motuka yango. Présentation ya motuka wana epai ya Tata Mokonzi wa Boulé ekosalema le 25 mai 2026. Flûtiste oyo ayebi ete nanu apesi mbongo na yete mikolo esili leka na bureau ya Fluki to bokutana na ba chef de camp na bino opesa mbongo na yo
po tozwa retard te ya kosala versement na direction générale. Mbongo ezalami na lombango nyonso. Botos eleki mbeka ya kotumba. Signé le catéchiste Makola Dikizeiko Emmanuel, président. Communiqué 3 secteurs. Batata pe ba maman bilenge basi pe mibali. Il y a 3 secteurs ntimansingo me matadi pe lunzadi kolala na kolamuka mikolo etikali ya kotanga pona molulu monene na biso oyo ya le 25 mai 2026. Tolamuka na pongi tobanda déjà kobonga mapamba te réussite et longa na likambo nyonso ezali kaka na kobongama, c'est-à-dire préparatif. Tango yangoyo epesameli biso po tomilengele déjà na bikateli nyonso. Tolia nzete ya bololo po tokokisa bikateli nyonso toyebi oyo epesameli biso. Ndakisa $10 ya misala, 10 000 francs congolais, redevance po ete fête na biso ezala eleka malamu koleka. Kitoko. Mbongo ya ntsinsani petobosana te komema biloko nyonso oyo ekolia makandakisa kwanga, fufu, manioc, ndunda, pondu, madesu, ba poisson, ba jus, etc. C'est-à-dire biloko nyonso oyo elia makasigné Papa Malundama Misciple, premier vice-président général des 3 secteurs. Disayusu kwa nkangu wa 3 secteurs wa onsono tata yevumama mukuma kia nkinzi eto wa le 25 mai imudiau tukumpa bima bonso buna tusilanga konso kwa ntangu bikwanga 50 bikwanga fufu nsako ya mvimba mbala manioko mankondo quantité ya fwana Ovoyi mbongo, $10 ya bisalu konso muntu, 10 000 francs congolais ya ngombe, et 20 000 francs congolais mukumakia ntinsani, tuvanga lutumu kadi lusakumunu soswa lusoswanga. Versement ya bima bébé ya onsono à partir ya le 17 mai 2026 ku bureau qui a Ville Sainte. Donc à partir ya Unukiki le 17 mai. Bazwi nzembo mikolo esili lelonde mikolo ya suka mululu na bino lobi lundi le 18 mai nde bazali ko rappeler na baye banso nanu bakomi en règle te nanu ba pesibikate na bangote bamona maman Clémentine tukilumda mfumu soki bamoni ete pakende na bureau ya Ville Sainte ko pesa biloko pembongo na bango epai ya papa Dolo Mathieu oyo akopesaka Bimbangi kuna na Ville Sainte. Signé Maman Tukilunda Mfumu Clémentine. Sengami na ba maman veuve. Ya 4 camps ya Nkamba. Bokutana sima ya résidence. Ya tata Mukonzi wa Boule Mukoloma mardi le 19 mai 2026. Sima ya libondeli ya Tongo po bokende na Kibula. Nantina ya misala mitali bino ya kobongisa fête ya le 25 mai 2026. Bomema bakongo pe bilamba pona kolalela. Signé Maman Walungisa Fatouma. Communiqué ya bandoyi nantina ya bokanisi 110 ans ya mbotama ya nkolo Yesu. Kristo na boyei na ye ya mibale awa na mokili ya RDC na kombo ya papa Dialungana Kiangani Salomon. Toyebi malamu biso bandoyi ete tolambaka mikate na te pendant les 3 jours ya fête. Nango esengami na ndoyi nyonso apesa 10 000 francs congolais epai ya chef de camp na ye pamba te tozalaka na programme misatu. Bolambi mikate, pete, bopesi fleur. Epai ya tata mokonzi wa Boule, pe boleisi mbanza. Nantina na yango programme ezali boye. Lundi le 25 mai,
tokolamba mikate pona boleisi bato. Mardi le 26 mai tokopesa biloko pona boleisi nkamba pe fleur epai ya tata mokonzi wa bule. Mercredi tokolamba mikate pona kosilisa fete ya bandoi. Tofongola mitema pe maboko po tokokisa likambo oyo. Mapamboli balukaka yango na makasi. Mapamboli bawelaka yango tosengi na baboti na biso basunga biso ndenge bakosungaka biso tango nyonso. Signé Papa Révérend Akilimani Diangenda Joseph, président national. Esengami na balongani ya bascout ete tokutana na liyangani likosangisa biso mokolo mwa misatu. Mercredi le 20 mai, sima ya lokumu ya tata mokonzi wa bule na fondation Papa Simoki Mbangu na mwangonga moke na botali tina ya masolo mutumoko te azanga. Signé Maman Mbui Fabienne, présidente. Esengami na mwana nyonso oyo ayebi ete papa to mama na ye azalaka moyembi to azali moyembi na chorale de dirigeants. Tokutana mokolo mwa lobi lundi le 18 mai 2026 na tribune ya monene na ngonga ya 7h30 mokote azanga toya maboko pamba te ntinsani ezali boyei malamu na bino banso. Signé Maman d'Isaya Judith, présidente nationale. Direction nationale ya bana ya banganga nzambe awa na nkamba Yerusalemi ya sika ezali kosala rappel ete mardi pe samedi nyonso réunion ya bana ya bakengi longi baselo pe bapasteur ezalaka na tongo sima ya lokumu ya nzambe na biso tata molimo centre pensinsani ya mazut nde banso tokokutanaka na tribune ya moke ya preski pour une durée de 15 minutes. Bikateli ya le 15 novembre esi eye ba chef de camp ya 4 camps bazali déjà kotambola etikali bobele sanza moko tozala mayele. Troisièmement, chantier tobosanate misala ezali kuna ya mingi pe ba cadeau phare ya 2026 ezali yebela kaka na liyangani po oyeba nini tokopesa biso bana banganga nzambe epai ya nzambe na biso. Tokozonga lisusu simate biso nde mbula nyonso esengeli tosepelisaka ba nzambe na biso nde boyei malamu na biso banso. Signé le président de la ville sainte Mulundu Jean Bernard. Centre de santé ya Kikoka ezali koyebisa na baboti ete bakopesa mangwele ya récupération ya bana oyo barataki mangwele ya basanza lokola mangwele ya bukabuka ya makolo pe ya maboko ya malaria na ya kintuntu. Programme ezali boye le 22 mai 2026 récupération kuna na yanda. Le 23 mai bakozala na Kimambu na centre de santé Papa Dialungana. Le 24 mai bakosala récupération na Mpanga et le 25 mai bakosala récupération na Kimbonza Kipaku pe na Camp Fuma. Signé l'infirmière titulaire Ndundu Matumona. Nécrologie. Famille Kaluzaya Moko Albert, musicien ya Faki Nkamba, ezali na mawa ya koyebisa libota pe bandeko ya lingomba mobimba ete basiliko kufela mokambi ya famille, chef de famille na bango
na kombo ya Kingungi Sébastien oyo azalaki mosali na lingomba na chantier ya Malele na section Nazareth. Nzoto ezali na ndako ya malili na Mbanza Ngungu yango ekobima vendredi le 22 mai, enterrement ekosalema samedi le 23 mai na mboka Kinganga na secteur ya Kivulu nde bango basengi lisungi ya mabondeli. Ngai Papa Alphonse Malamba Nsunda Luvova Ludi, musicien ya Faki Nkamba, na azali na mawa ya koyebisa sango ya liwa ya mama kulutu na ngai oyo azalaki na kombo ya Maman Kumu. Ye akufaki le 13 mars 2026. Nzoto ezali na ndako ya malili na Mbanza Ngungu yango ekobima le 30 mai 2026 pe kokende na mboka Kipaza na Ntadi nde le 31 mai ekokundama kuna na Kipaza na sengi lisungi ya mabondeli poete programme nyons eleka na kimia signé Papa Alphonse Malamba Nsunda Luvova Ludi, musicien Faki. Ngai révérend Lokembe Ifambu Étoile Saïsaï tozali na mawa ya koyebisa na lingomba pe bayebani na biso bans était tokufeli yaya na biso est né de la famille na kombo ya François Botayi Isse Nsambi yazalaki docteur en médecine akufaki na âge ya 88 ans akufi na ville de Boende na province ya Chwapa. Bandeko tosengi mabondeli lisungi ya mabondeli po nzoto moko nzoto na ngai ezali malade kimia ezangi biso signé révérend Papa Étoile Lokembe Ifambu Saïsaï, conseiller national, membre du collège exécutif en RDC. Lisanga Yaba Pende, Oyo Ebengami, association Kimbangiste de Pende, Ezalina Mawa, Yakoye Bisali Ngomba, Ngomba Mobimba était Tukufeli, Mbuta Monene, vice-président général, ya Lisanga Nabiso na Kombo, ya révérend Makeneshi Pakasa Henri, ya Kufaki Mokolomoa vendredi le 15 mai na Mboka Kinshasa, Nzoto ezali na ndako ya malili na Kinshasa, awa na Nkamba. Matanga mazaliko salema na lopango na ye na kan professeur programme ya bobimisi nzoto pe bukundi ekopesa mela biso sima. Sengi lisungi ya mabonde signé révérend Katembo Meya Amonio, président général. Des familles, Papa Kinkela Mbungu Simon, ba pesi programme ya bokundi koko leki yaya nabango na kombo ya Walunda Makatelwa Corneille oyo akufaki azalaki mwana ya maman Kinkela Henriette ya chorale des dirigeants Nkamba. Mwana oyo azalaki musicien ya Faki kuna na Bunia. Des programmes ezali boye. Mardi le 19 mai, veillée mortuaire na avenue Bunia numéro 239 na commune ya Bunia, quartier RVA. Mercredi le 20 mai, sortie du corps de la morgue Balidja, exposition et recueillement à la paroisse kimbangiste de Bunia. Et ensuite, enterrement le même mardi, le même mercredi au cimetière Nyamurongo, toujours à Bunia, signé pour la famille
maman Kinkela Henriette et révérend Bamba André. Tokei na mboka za Longo. Tata Motis Nkingu, yazali volontaire, moyembi na dirigeant, membre ya MKB, membre ya Bana Misato, mwana ya Nganga Nzambe, membre ya SCEK, pe mosali na chantier Dungi. Yazali mwana ya tata Nkingu Pululu Daniel, pe maman Ndimbu Zola Cécile, ye papa Motis akobalana na maman Joël Nsimba, membre ya MSSK, mwana ya tata Luandangila Nseke Frédéric, pe maman Ndukisa Masamba Jacqueline. Libal na bangwe kozala samedi prochain, le 23 mai 2026, à Wanankamba, et kotam samana papa maman révérende Bokopile bébé. Papa Mabibi Fimpa Pierre, Yazali, membre Apaki, enseignant Nganga Nzambe, vice-président, vice-président, il y a Apaki Awa na nation Nkamba, il y a Apaki Awa na nation Nkamba, Yazali, mwana ya papa Mabidi Robert, pe maman Wuta kwa Kiadi Sophie, ye papa Mabidi Akobala na maman Kitumwini Elisabeth, maman Nene Yazali protocole, membre ya Afki Nkamba, mwana ya papa Nlandu Nkula Kiadi Amalfi, pe maman Tuizana Anne. Liba na bangwe kozala samedi le 23 mai. Samedi ezali koya le 23 mai awa na Nkamba na temple ya Ngombe Kinsuka, officiant révérend Mvwaka Médard. Tata Mpibi Kenton, yazali flûtiste mosali na résidence Mpibi mère pe maman Masungu Clotilde, yakobala na maman Nyama Marie Mwilu, yazali moyembi na jeteki monganga mosali na hôpital ya Yanda, mwana ya papa Nsiama Nyama Firmin, pe maman Bilele Sabine. Libal na bango kozala samedi le 30 mai 2026 à Wanankamba, et kotam sama na révérend Magondo Bruno. Tata Musemeno Ndala Fiston, yazali musicien ya Faki, yazali mwana tata Chilembe Ndala, pe maman Ilowa Clotilde, yakobalana na maman Yagotikala Adèle, mwana ya tata Yagotikala Ketek, pe maman Kombozi Mati. Libal na bango kozala samedi le 30 mai 2026 na Kinshasa Kasavubu, et kotam sama na révérende Kiambonga Kia Miaka. Tata Guy Kombozi, yazali moyembi na Koreki, membre ya scout musali na finance, mwana ya tata Kombozi Likunda Titi, pe maman Odia Mbombo Monique, ye tata Guy akobalana na maman Myriam Longo, yazali moyembi na dirigeant, membre ya Bana Misato, mwana ya tata Longo Banda, pe maman Yombo Mwaba. Libal na bango kozala samedi le 20 juin. Papa révérend Kipuku Munganga Kade, yazali flûtiste, mwana tata Bako Lucie, yakobala na mama Matondo na pe mama Tuka,
libana bango kozala samedi le 20 juin 2026 na Kinshasa na paroisse ya Kimbantseke kotamsama na révérend Mbongo Mpasi. Tata Pero Guy yazali flûte. Maman Biongo Martine yakobalana na maman Mupulu Kalala Ardine membre ya MSSK mwana ya tata Kalala Kidia Carlos pe maman Bapifran Katembo Thérèse. Libal na bango kozala samedi le 20 juin 2026 na Kinshasa na paroisse ya Lemba cité ekotamsama na papa révérend Damanji Aimé. Tata Mandiangu Mpudi Riki yazali flûtiste kuna na bumbu flûtiste na bumbu nganga nzambe mwana pe ya nganga nzambe ntekolo ankole mwana ya papa Mandiangu Mpudi Philippe pe maman Mabidi Kiazi Clémentine yakobalana na maman Panama Malobo Jina yazali membre ya MSSK mwana ya tata Malobo Clovis pe maman Pichi Lungila Nelly Chako. Libal na bango kozala samedi le 29 juin 2026 na paroisse ya Bumbu kuna na Kinshasa ekotamsama na révérend Mukoko Zeus. Tata Lekibo Mbamoko Clairin yazali flûtiste mwana ya nganga nzambe ntekolo a Nkole mwana ya tata Lekibo Mbamoko Jean pe maman Ndiliwe Bochwali yakobalana na maman Mwilu Balekelai Jolie moyembi na jeteki ye afandi na kan Mbaki kuna na Kinshasa jeteki Kambaki pardon pe mwana ya nganga nzambe mwana ya tata Balekelai André pe maman Lumba Christine libanda bango kozala samedi le 25 juillet 2026 awa na Nkamba ekotamsama na révérend Mvwaka Ndompaulu Médard. Tata Ndandu Ulungwa Flori yazali protocole mwana ya tata Kulungwa Marcel pe maman Nzumba Joséphine ye tata Ndandu akobalana na maman Masiala Kibaniakina Bibish moyembi na dirigeant volontaire mwana ya tata Tedika Mbumba pe maman Lutonadio Lukau Angélique libana bango kozala samedi le 25 juillet 2026 na Kinshasa Bongolo ekotamsama na révérend Bazeidio Manzungu Séraphin. Tata Matundu Masundi Henri yazali moyembi na Koreki mwana ya tata Matundu Antoine pe maman Laula Elisabeth yakobalana na maman Bashwa José moyembi na dirigeant membre ya bana misato mwana ya Ndaku mwana ya tata Kuna Katukonki Stani pe maman Kupa Nkona Elisabeth libana bango kozala samedi le 1er août 2026 awa na Nkamba Nouvelle Jérusalem na temple ya Mbanza ekotamsama na révérende Luyindula Hélène. Papa Mwanda Mbedi
ye azali tolier membre ya transport mwana ya tata Mwanda Mbedi pe maman Tazi Kibazei mwana ya tata ya kobalana na maman Makiese Alphonsine mouvement yazali membre ya Ajax mwana ya tata Lupepo pe maman Bansiekaka pardon libana bango kozala samedi le 1er août 2026 à Onankamba Nouvelle Jérusalem na temple ya Ngombe Kinsuka officiant révérend Mabengo Faustin. Papa Nkunga Mayitu Nestor, yazali flûtiste, membre ya chorale Apaki, membre ya Jam, Nlongi, membre ya 7 secteur ya Bandibu, mwana ya tata Swenga Simon, pe maman Lubelanu Marie, ya kobalana na maman Diankenda, Diansosila, Nolvi, yazali membre ya Afki, membre ya Jeki, membre ya Bana Misato, mwana ya Nganga Nzambe, membre ya chorale dirigeant, membre ya SPC Ntekolo Abankole, pe membre ya Memki, bana ya ba musicien, mwana ya tata Mansosila Mambu Lazare, pe maman Nsembani Marie, libala na bango kozala samedi le 8 août 2026 à Wanankamba, na temple ya Mbanza, ekotambusama na révérende Hélène Boliki Choua. Tata Minka Midel Jigal, yazali membre ya Jejeki, membre ya Jeki, pe Grand Bandundu. Association Yabana ya Jeteki, yazali mwana ya tata Mika Delphin, pe maman Ikwela Cécile, yakobalana na maman Bunkulu Chuluka pardon, Priscilia, yazali moyembi na Jeteki, membre ya hôtellerie, membre ya scout, volontaire, membre ya Ujiki, Afki, Eseka, Mosali na résidence ya Lukengo, pe mwana ya Matadi, mwana ya tata Mabunga Madiaka, pe maman Pambu Ndembi. Libala bango kozala samedi le 15 août 2026 à Wanankamba na temple ya Mbanza, ekotambusama na révérend Nsimba Mpaka. Tosukisi bongo pona mboka za Longo. Nde tosengi na baye banso bakobalana bamonanaka na ba officiant na bango bato oyo bakotambusa mariage na bango. Tokei na kopesa na mbote Faki Umilenge. Tosengi na basali ba fonctionnaire ya l'État, ba chef coutumier, ba konzi ya FARDC, pe police nationale congolaise, hommes et femmes d'affaires, botele mabanso pe sabino mbote. Tosengi pe na bandeko na biso ya mangomba mosusu, balongo bipai na bipai ba ye pèlerinage wana Yerusalemi pe bazali na biso elongo kati na tempelo eye na losambo ya mokolo malelo bango pe batelema ko pesa bango
mbote aoto yambaki ba recommandation bande kuna biso recommandation ya papa Kisoda Banyekene Dieudonné yazali sympathisant auti na Kinshasa elongo na maman Sakananu maman Tomakwiza pe maman Kukanu botele matupesa bino mbote recommandation ya papa maman Izani Mbo Nadej yozali sympathisante outi na Kinshasa recommandation ya maman Iyenga Bonjale yope ozali non kimbangiste sympathisante outi na Kinshasa recommandation ya papa Kimfuzi Mandala yozali membre ya outi na paroisse association Nkutwazoa kuna ozali secrétaire na Mbanza Ngungu attestation spéciale ya papa Maungu Herman youti na Brazzaville ozali non kimbangiste ozali membre ya église de réveil on nous a également signalé la présence parmi nous de Madame Mvenda. Maman, nous vous demandons de vous lever afin que nous puissions vous saluer ensemble avec votre suite. La présence également par Saluons-les comme il est de notre coutume aux trois noms saints, Père, Fils et Saint-Esprit. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Veuillez vous asseoir, s'il vous plaît. Tosengi nabana na biso ya kelasi niveau maternel, primaire, secondaire et professionnel. Bisikani nsubuzwa mibotele mat kwa opesa bino mbote. Tosengi pe na bandimi oyo baye na bimbangi. Bimbangi ezali tellement mingi mwa totangango ezali te tosengi bolimbisi bisikani nsubuzwami potelemat kwa opesa bino mbote faki sepelisa bango. Merci beaucoup kina bino kofanda to botele mabansu pesa bino mbote elongo na ba collaborateur kimbangi ya papa Masiala mbote elongo na bande kona biso ya mbote elongo na bande kona biso ya masono mandombe écriture négro-africaine to sengi pe na batata pe ba maman Lille poste section commune territoire responsable des mouvements association service au niveau communal, territorial ou division unique et provinciale, secrétaire et inspecteur provinciaux, pasteurs provinciaux, botele mabans to pesabino mbote a otuzui bimbangi ya batam sinabiso quelques bimbangi kimbangi ya révérend Nkoyi Zulukingi Faustin yazali autina azali aumônier kimbangiste kuna na Kan Kokolo na Mongafula kimbangi ya révérend Bamba Vabatu Yila yazali pasteur sectionnaire autina paroisse ya Biyela kuna na commune ya Mbamseke kimbangi ya révérend Kibibi Wasolo comptable municipal ya Jeteki
auti na Terra Nova, paroisse Terra Nova, na municipo ya Kwimba, kuna na Angola. Kimbangi ya Révérend Noah Ndombele Florian, premier vice-président général, il y a GTK, il y a une délégation, il y a 7 personnes, qui ont des travaux d'adduction d'eau. Pe Kimbangi, il y a souka ya révérende Lukaou Luanzambi Thérèse, il y a Zali Moyembi na la grande chorale des dirigeants. Aouti Kozonge la biso, Sima, il y a traitement na Kinshasa. Bisika besoin mbote le mat pesabino mbote faki musique. Pesa bangombote na kombo misato ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci beaucoup Fanda Rabino. To sengi na ba responsable des mouvements association et services au niveau national, directeur de département, responsable de ce cadre du centre de formation professionnelle de Nkamba, Nkandiabola, papa inspecteur et à Ville Sainte, secrétaire, comptable pe évangéliste ya Ville Sainte, Botele Mabantu Pesabino, Mbote, to Sengi, Natata, directeur général, il y a imprimerie Nabiso, impriki, Atelematu Pesaye Mbote, Elongo, na ba personnel administratif et technique, il y a imprimerie. To Sengi, na ba responsable des mouvements association service au niveau général, responsable et habité le Minen Nabiso, école de formation biblique, école de formation des pasteurs, école des missionnaires, responsable de l'université et institut supérieur, Papa Simo Kimbangu, responsable de la faculté de théologie kimbangiste, il y a Lutendele. Si nous avons besoin de voter les maths pour Sabino, Mote Faki, musique. Samba boko topesa bango mbote na kombo misato ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci beaucoup kina bino kofanda to kaina mbote ya suka mbote pona bambuta na biso to sengi na bambuta na biso ba président délégué ya ba collège exécutif nationaux ya bamboka nyonso bambuta bisika besoin mbote le mailo na ba proche collaborateur na bino lingomba epesa bino mbote faki sepelisa bango. Pesa bambuta na biso mbote ya lokumu pe sengo na kombo misato ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci bambuta bokoki na bino kofanda to sisi bongo na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo pe to bengi papa pasteur ya Ville Sainte pour la suite ya programme. Merci.
Na kombo ya Nzambe Tata ya Mwana pe Tata Molimo Santo. Tolandi banso na bokebi. Matei bapesi biso na mokolo mwa lelo. Dimanche 17 mai 2026. Maye toyoki tobomba tosalela. Wete mokolo ya suka tokoka kobika. Tozala kaka makasi na mabondeli. Mabondeli ya tongo, mabondeli ya bangonga, soirée spirituelle, pe babeko, tolemba te. Misala kate na Yeluselemi, botongi nkamba pe tolona tobokola. Na lotomo ya papa mfumu ambanza, esengami na ba volontaire, tomata sikasikoyo, kuna na site industriel na kanki pako esika oyo choral de dirigeants bakendaki kotiela biso ba machine kuna na zumbu ya Kintsuka pona mosala makasi ezali kuna ya béton. Donc ezokoluka main d'œuvre esengeli biso ba volontaire tokende kopesa maboko pona mosala monene oyo ezali kosalema na site industriel. Banza biso nyonso tolandi misala ya nzanza longa. Banza biso nyonso toyebi ndenge torataki date ya le 22 mars sika posa ya Tata Molimo Santo ezali ete elanga yango oyo ebandi biso nyonso tosala makasi misala wana esalema na lombangu barezo tobandaki kozwa ke lelo tosali te na ntina ya mbula na banza barezo wana ezali lisusu te yango tobundela pour que le 12 octobre, au moins biso nyonso, topesa bafungula ya bandako na biso, oyo ezokotonga makuna na nzanza longa, mingi pe kati na biso, na ba place nanu tomoni te. Toyebi te tozali kozela nini po ete tokende kotala ata place. Bamosusu place tosi tomoni. Meme fui ya pamba nanu tosali te. Tozali kozela nini. Date Tata Mokonzi Bule apesi po ete tozongisela ye bafungula ya bandako wana ya nzanza longa le 12 octobre 2026. Tutie elike ete biso nyonso tokolia nzete ya bololo po ete tosepelisa Nzambe na biso. Pioka $5 esengamaki na biso ba mikolo na tina ya misala ya mpioka pe $1 pona bana na biso. Yo na ngai soki nanu tokomisa bakombo te toyeba yango ete tozali na retard, kasi mieux vaut tard que jamais.
nyenga ya leo epesa benediction lisusu mpona kokomisa Nzambe sika tozongi po ete kontinue bango te faki tozwa disposition bozwaka basenyi mwana etata mwana lela tweleki twali yenguyeto bamama babo bakalaka mikokela meto basereto tulombeleko mama watutelana tukalaka motofakemote faki Mama da Mubanzi.
Papa twakubike no moko twavana sedieto kiambote munkumbu ase ye mwana tata mwana velela munkumbu ase ye mwana ye tata mwana velela tulendele kutovwana sedeto tata mfuma mbanza petu bana bakutukulombela bakafulu watusikidikisa tusamba entsambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwa ngitata nzambi wase ye untwadi wa ngitata mwanda wa velela bika kwa masikilanga mnaito tukwa ya kwa yele mfu se ye mwani tata mwanda wa velela. Amen. Onkombo ya tata ya mwana pe tata mulimo santo lelo ezali na mukolo na yenga oye biso nyonso toyebi ete tata nzambe ye moko asengaki yango ete tozongisa yango mobimba epai na ye na mabondeli pe na banzembo toyoki banzembo ya ndenge na ndenge pe na mabondeli pe oyo euti na mukanda na tata nzambe na mukolo na lelo tokolobela mingi na message oyo tata mukonzi abule papa Simon Kimbangu Kiangani atindi ete tokoka kolobela mokolo na yenga oyo ezali ete le 17 mai
l'an 2026. Ya yambo alobi ete na makambo nyonso ezali koya na ntina na Tata Molimo Santo. Tozala makasi na mabondeli. Tomipesa mingi na mabondeli. Na likambo oya koloba ete Yerusalemi ya sika nkamba ezali kofanda na esika na yango. Koloba ete nkamba ville sainte. Na bayuda esalamaki ndenge wana elelo oyo ezali kosalama na kati na Yerusalemi. Tango wana Yerusalemi ya kala ezali kotungama bitumba ezalaka kasi elonga emonanaki na nini na mabondele. Elelo oyo pe tozali komona Yerusalemi ya sika ezali kotongama bitumba ezali kasi elonga pe ezali kozela biso na nini na mabondeli. Yango asengi biso tozala makasi na kati na mabondeli. Twasabisa mbungolo mpasi vondungunu ya moneka muna mana maonso na matukulu yake la kuntwala kamena kuvuma mpasi kanti makiesi. Ya mibale papa alobi ete bafete ezali koyela biso. Lobi le 18 mai ezali na ntina. Le 20 mai pe apaki ezali na ntina. Pe le 25 mai mbotama ya papa Dialunga na Kiangani boyeyi ya nkolo Yesu na mbalane ya mibale. Ya papa Mfumu Longo. Pardon, papa Mbangu Kiangani de angwana a pesi biso. Pe bikateli nyonso bagali kopesa biso. To monango te, on dirait exagération. To lobi yango Yerusalemi ya kala etana mpasi nyonso. Kasi Tata Nzambe akanisilaka biso pe yango toza komona sima ya mpasi nyonso Tata Nzambe akokanisila biso. Yango banzembo tokoyembisa ye moko papa Simoki Mbangu Kiangani mutasengi yango eyemba matozali koyemba yango kasi azongeli yango lisusu. Sima tokosenga pe papa Pasteur, papa Kabemba na papa Elebe na kolobela tina ya Yerusalemi boye ya mbala mibale lo Yesu na nzoto ya papa Dialunga Kiangani. Yango tokosenga jejeki Tsembo kenge tosengi yango si boyembaki yango kasi papa Simoki Mbangu Kiangani azongisi yango lisusu. Pe tokosenga na fliki Tsembo oyo boyembi na programme mbotama ya nkolo Yesu mbala mibale na nzoto ya papa Dialunga na Kiangani. Tokosenga na papa Kabemba na papa Elebe oyo ba chapitre papa apesi bino na ntina ya Yerusalemi pe mbotama ya nkolo Yesu na mbala mibale. Solo soki ba papa Pasteur babengami na ntina mususu te. Po makambo yango esengamaka na mokolo ya mibale to mardi. Soki totali mardi oyo ezali koyela biso oyo le 19 mai
ezali na fête oyo mpe ya le 26 mai toza mpe kaka na fête yango papa asengi bachapitre wana bakotangela biso po biso nyonso tokoka kososola na ntina nini papa aza kosenga biso mabondeli mpe ntina nini bazali kotinda biso ete totonga Yelusalemi bikateli ya mingi koyima ezali na bikateli nde baza kosenga biso ndenge tolandi papa de la ville atangi bato nyonso esengeli topesa bikateli nyonso wana ezali po torespekte yango mpe likambo mosusu papa asouligne na ntina ya bantintsani oyo ekozalaka na ntango ya milulu na biso ndakisa le 18 mai toza na ntintsani oyo botongi Yelusalemi le 20 mai malgré bademande spéciale kasi ntintsani wana mpona botongi Yelusalemi le 25 mai ndenge moko bantintsani nyonso wana tozali kobosana eke tozali na memorial na malembe memorial misala ezali kosalema totala kaka teke nzanza longa bakatelaki biso boye kasi na ntintsani oyo etali ete botongi Yelusalemi ndenge tokomataka tobosana te tozali mpe na mosala monene ya memorial ndenge tolobeli yango na malembe memorial ezali kokende nyonso wana mpona botongi Yelusalemi jijiki mpe ntango baninga baza koyemba papa Kabemba na papa Ilebe bomataka malembe Salu
wana etali otongi Yerusalemu sika Afriki mbotama ya nkolo Yesu dialungana boye ine yambala nibale aona mokili pe toko saidi yonde oyebi nzembo wana koyemba ngo nzembo wana elingi koloba nini soki azali yaposa Papa Saidi.
Merci Feki. Tozali komona bandeko na biso ya dirigeant baza koya mbangu. Papa Saïd Asengi Secours, la chorale dirigeant. Ye akekotala mona requête Sinzembo ezali koloba koasala biso annonce ya mbotama ya mokonzi Ntinu. Biso moko toyebi ete le 25 mai mbotama ya mokonzi Papa Dialungana Kiangani. Oui, maman. Tinu tuka, tinu tuka, wasi. Na lingala elobi boye mokonzi ya elaka akobotemela biso ya mokili mobimba. Mokonzi akobotama ye mokonzi ya elaka oyo akobikisa mokili mobimba. Refrain elobi boye yende mokonzi ya mokili mobimba, yende mokonzi fotokumisa, yende mokonzi ofto yembela topese lukumu na ye, yende mokonzi ya mokilimba akobotama po akokonza mokili mobimba. Nzembo elobi bongo na mapati oyo bayembi me papa tobongisango na korane po ete toyemba lisusu. Merci. Merci. Awa bosongi biso bokoki kozonga na bino tokopesa nzela na bapapa paster
kotangela biso bachapitre wana mpe bakoka kolembolela biso. Ye mokonzi oyo azali koyela biso ye nde atindi biso eke totonga Yerusalemi. Soki totongi Yerusalemi te, pasi na biso ekosila te. Ye mpe kaka moto alobaki oyo batonga Yerusalemi ya kala basilisa kotonga bie kaka tikino sikoyo bazali kotonga kaka mpona kobongisa bongo biso oyo ezali Yerusalemi ya sika. Yango kopesa mukumba na Papa Simon Kimbangu Kiangani pendant l'an 2001 yango atika biso. Yango tokosenga batata pasteur botangela biso bachapitre oyo epesameli na tata mokonzi ya bule. La kombo ya tata ya mwana pe tata molimo mosantu. Merci nkolo na kopesa biso maloba. Tozali kotanga chapitre oyo mokonzi alingoma mokonzi abula apesaki biso. Pe toko komplete yango na mwa liloba moko to mibale oyo ekotangamela biso. Ya yambo tozali kotanga Matthieu chapitre 3 versets 1 à 2. Sima tokoleka muke na Hébreu chapitre 9 verset 28. Totangi boye na kombo na tata na mwana pe tata molimo santu. Matthieu chapitre 3 verset 1 à 2. Mateya ya Yohani Mobatisi. Sima ya bambula Yohani Mobatisi akendeki na esobe ya Yudea mpe abandaki kosakola boye. Bobongola mitema pamba te Nzambe alingi kotia bokonzi na ye sikoyo. Hébreu 9, 28 totangi boye. Yango wana mpe Kristo moko mpo alongola masumu ya bato. Na mbala ya mibale kasi ekozala pona kolongola masumu te, akoya nde mpona kobikisa libela ba oyo bazala. Na kombo na tata na mwana pe tata molimo santu. Na kombo na tata na mwana pe tata molimo santu totangi mikanda mibale oyo ndenge mokonzi apeselaki biso yango. Tomoni malamu ete likambo ya kobongola motema mpote bokonzi na Nzambe ekomi pene. Likambo ya kobongola motema, la repentance, la conversion. Likambo oyo yango nde ezali mama na likambo na matei ya bango nyonso banzambe ndenge bakiteli awa na kati na mokili. Tolandi prophète ya suka Jean-Baptiste ndenge auti koteila biso ke tobongola motema ote bokonzi na Nzambe ekomi pene. Litei na ye ya liboso. Nkolo Yesu tango alingi kobanda musala na ye azwi baptême akoti
retraite 40 jours na esobe tango abimi litei na ye ya liboso obongola motema pamba te bokonzi na Nzambe ekomi pene. Na Marc chapitre 1 verset 15. Bapôtre na nzela ya Jean ya Pierre ntango bazwi nguya ya Molimo Santo litei ya Pierre ya liboso oyo ateyaki o bato babongolaki motema ya nkoto na nkoto mokolo wana bobongola motema pote bokonzi na Nzambe ekomi pene. Actes des Apôtres chapitre 2 verset 38. Papa Simon Kimbangu na 1921 tango abandi mosala na ye abandi koteya tobongola motema pote bokonzi na Nzambe ekomi pene. Ateyaki yango na ntongo elandaki ba oyo bayokaki basepelaki kasi bo bayokaki litei wana te bazwaki pasi. Toyebi phénomène to histoire ya Kimiala ndenge na ntongo akendeki kokanga bandoki na Kimiala bakufaki soni bapanzana bakende kokufela na musika. Batata bamama likambo ya kobongola motema ezali likambo ya munene katikati na biso tokoki kosalela Nzambe te soki tobongoli motema te. Mais loko nini tozali komona ete bafarisien bazali nanu mingi katikati na biso. Comportement ya bafarisien ezali nanu mingi kati na biso. Yesu azali kote na ntine na bokonzi na likolo. Bafarisien baye batuni ye. Ozali kote ya bokonzi na likolo. Ezali koyokisa biso matoyi pasi. Okoko yebisa biso te tango ngoni ni bokonzi ngo likolo ekoya. Parce ba prophète banda kuna babane kote ya kaka bongo le moteur bokonzi komi pene. Luc chapitre 17 verset 20 à 21. Yesu azongiseli bango boye. Ete likambo nazali koloba bongo le motema bokanisa te ete bokonzi na likolo ekoya lokola tobona ka avion na likolo ezali kobonga mapo ekita na aéroport. Biso tozali komona te avion yango neza kobonga mapo ezali kokita. Mais kasi naza koyebisa bino ete bokonzi na likolo ezali déjà katikati na bino. Yesu ayebisi bango boyi. Yango na batata ba mama lelo lokola totelemi lelo na kati na yamba na kati na ndako na Nzambe. Mokonzi abule mokonzi lingomba apesa biso chapitre oyo ete to bongo la motema bokonzi na Nzambe komi pene. Selo yo selo ngai. Na ndenge tofandi na conscience na biso ezali kote ya biso ni. Parce que Nkolo a expliqué yango ete bokanisa te ke bokonzi na likolo ko ya lokola avion ezali kotepa na mapata. Mais bokonzi na Nzambe ezali déjà kati na bino. Mais mokonzi abula lobi na biso apesi biso chapitre bokonzi na Nzambe ezali déjà kati na biso to bongo la motema. Biso to lobi nini? Batata ba mama nyama zali kotambola liboso na bato nyama zakane lambate. Est-ce que mutu akoyi kotu mutu azali normal akoyi kotuna te nyama oyo to ntabo isa kotambola zali ya mwasi to ya mobile parce que osana miso zali komona. Mokonzi attirer attention la biso la musi biso so to zali kolala to bongo la motema bokonzi na Nzambe komi pene. Eliko to Yesu expliquer botere ma place on était bokonzi na Nzambe isa déjà kati na biso et ko surprendre biso. Bokonzi na Nzambe ezaka na bilembo na yango poto yeba te bokonzi na Nzambe ezali wana to mona katanga mokonzi azali kotambola to mokonzi azali koya to mona ba préparatif équipe d'avance ba makambo ebele na bokonzi na Nzambe o tozali kolobela lelo maso ezalaki na bokonzi na Nzambe na ntango na kala na bamboka o bayambaki yango liboso tomoni bilembo wana nyonso ezali kala Salem, Yerusalem, mboka ya mokonzi munene Melchisedek. Na Yerusalem tozaki na tempelo.
tozali komona na kati na Yerusalemi na bango bazalaki na biloko mvoala ezalaki na kati oyo Aaron mvoala tozali na bazalaki na ndako ya mintinu lelo tozala na ndako ya mintinu na kati na Yerusalemi bazalaki na résidence ya roi Salomon azali kofanda tozali na bazalaki na mai ya Siloé l'eau de Siloé ezalaki na kati na bango lelo tozali na mai ya sima kati na biso bilembo ezali kolakisa solo ete bokonzi na Nzambe ezali ya kati na biso mais tozali koyeba ko exploiter yango te na yebite soki ezali na nko na yebite soki ezali par ignorance ya na bite bizaleli mingi ya bafarisien ezali nanu kati na biso ezali komona na Yerusalemi ya kala tolandi ndenge nkolo apesi exhortation na ye tozaki na bazaki na misala mibale baza komata na Yerusalemi bazalaki kokende mpona kosambela bazalaki kokende mpona kosala misala emisala ti lelo esalaka te esilaka te esalaka biso mpe lelo tozali na Yerusalemi tozala makambo mibale tozali kosala tozali kosambela mpe tozali kosala misala me kosambela kozala ndenge nini ezali te lo bato mingi bamati na nkamba awa na mbanza sikoyo baye kosambela eske basambeli meme biso bayi tozali na kati na temple toye kosambela eske toza kosambela makanisi na biso eske eza ya kofanda banda na banzembo ti matei ti exhortation nkolo aza kopesa eske tozali na kati tozali ya kofanda toza koyoka yango soki tozali koyoka yango solo tokomona changement kosambela ezali te mpo nasambeli lelo lokola nazwi te na kosambela lisusu te lokola nasambeli eloko nazali kosenga na mabondeli bala mosusu libala lokola nazwi libala na koya lisusu te wana eza kosambela te babi na mikolo bi prier sans cesse kosambela mokolo na mokolo soko otangi na histoire na Luc chapitre 18 abanda na verset 1 okei kuna komona nkolo azali kolimbola mwasi oyo akufelaki mobali mokonzi azalaki na mboka nazali kotosa mutu te très têtu dictateur moko jamais vu mais mama wana bangaki te mokolo na mokolo azali kotungisa roi wana asalela ye justice roi a décidé qui en fait de compte à lobby oh pisiko na kosola boni mama oyo azali kotungisa ngai soka lobi yaka lobby aye yaka le lendemain aye yaka kuna mutango roi atali na fenêtre moni na kosala ndenge nini mama oyo azali mfona salela ye loko aza kosenga po aya lisusu te batata ba maman il ne faut pas se relâcher tozali kozwa découragement mingi yango na musala na biso eza kotambola susu malamu te ekoli na kati na bolembu dimanche passé nkolo ayembisaki nzembo awa votozizila wantu tokala soki to persévérer soki to tosi soki to kangami na likamwana tokokoma bato tokozala bato toyebi na classe ne totangi ba histoire ba pays wana nyonso ndenge bakomi Jérusalem nkolo auti koloba nini bamonaki te mpote bakoma ndenge bakomi lelo yango wana esenga na biso to persévérer ndenge apôtre Paul azali koloba ngo na ba Romains chapitre 12 verset 11 à 12 to persévérer to kangama na likambo na biso na mabondeli to lemba mabondeli te mpote yango ekokomisa biso bato mais na uti koloba likambo na kosambela awa ya kosambela na kosambela est-ce que toza kosambela la sort héritage oyo ba famille ba pesa biso to tiki yango mutu makasi est-ce que to tiki yango négligence to songi soki kopanza mbesala na kati na ngoma est-ce que to tiki yango est-ce que wana eza kosambela kosambela batata ba maman Jean chapitre 4 verset 23 à 24 babi l'heure vient où les vrais adorateurs adoreront le Seigneur dans l'esprit et en vérité ntango yango nde yango tozali koluka basambeli na solo réaction na biso ezosala ndenge nini ntango baza kopesa biso ba programme mosambeli ya solo esengo eza kati na motema na biso toza kosala ngo na balamu
to tozali kopesa ka masora bana botika boke wapi boke soirée boke de kaka tata bana tamo soirée bana na 89 tika lelo comité boke de kaka problème est est-ce que ozali ko sambela ya solo sambeli ya solo pe mosambeli na molimo basambeli bango na nkolo azali ko senga bango nkolo azali ko luka otosana yango ekende ko boso kosambela na molimo ezali nini kosambela na molimo bolingo mibeko mpe mosala kosambela na molimo application ya biloko wana misato soki tozali kosala yango ya solo solo yango nde tozali kosambela na molimo mais ezali hypocrisie te batata bamama ntango ya hypocrisie esi eleki tolongola hypocrisie kati na biso mpo te kofuta biso te ekopesa biso pasi hypocrisie nzinzi akosokola boye asokoli makolo asokoli maboko position na yo ezali nini nzambe alingaka baneutre te lakisa polele esika yo telemi yango wana toza kosala tozali koyemba nzembo moko toyemba na lingomba te bantu bankaka mulibundu bene ye diambu dia odia mpila nkaka di baswekanga hypocrite batu mingi na kati na biso awo bazana makambo ya bango ya se bazali kobomba yango ezali kobundisa musala oyo molimo azali kopesa biso tozala polele otokoya kosambwa lokola bandeko basambaki na ntango basambwaki na ntango wana tango ezali lisusu te balobi bokonzi na nzambe ezali kati na biso eza deja kati na biso yango wana tokotanga na Apocalypse chapitre 10 verset 6 tango ezali lisusu te yango wana esengeli biso tozwa décision toyeba kobongwana toyeba koyamba mosala na nzambe po eza na propre intérêt na biso soki bongo te ekozala na biso pasi kozela te tango asuka parce que liwa tango eyaka eyebanaka te e tango liwa ekoya kuna okokonosenga susu te ke bolimbisa bozongisa ngai nakende kosala mosala ekozala retard yango wana ntango epesameli biso tokomi na point de non recul tozali kokende liboso na armée na guerre soki oza kokende liboso okutana na embuscade kuna ozali kozonga nsima oya kobangisa mampinga oyo ezali esengeli baelimine yo parce que ozobebisa okobebisa guerre na biso yango wana na point tokomi na point wana na ntongo mosusu na poko mosusu basambeli na solo mpo bamonana tosala mosala na nzambe na solo mpe na tokotanga na Luc chapitre 9 verset 61 à 62 Yesu alobi tango azoswa bapôtre apôtre bamso te nkolo tikana na kinokunda tata nkolo abi laissez les morts enterrer leurs morts oyo elombe oyo atali liboso azongaka nsima te atalaka nsima te soki otali nsima ozali dignité na bokonzi na nzambe ndenge biso tozali boye tozali kosala apparence tomonaka na filme baacteur bazali kojoue bafilgrand bazali kuna baza na bango na rôle te mais bazali bazomonana na kati ya film wana eza lokola toza lelo toza bafigurant mais toza na rôle moko tozojouer awa te ezali malamu te esenga na biso totelema malamu misala na kati na Yerusalemi soki tokomi boye mpe bazali koproclame biso ville sainte ezali kaka mpona prière te mais baréalisation yango nde ezali kosala ezali koloba yango moko nde bato baza koconfirme ke oui nkamba eza ville sainte batata bamama toyebi ke na légende balobi mosala nyonso oyo motu mwindu asalaka ekendeke mosika te mais mosala oyo tosala ekokisi 105 ans mais biso bato tokomi na ntango wana esengo nini tokoki kozala na yango biso tokomi lelo na mosala oyo tokomi na 105 ans esengo nini biso tokozala mpona nini tokoki kozala na koyimayima parce que preuve na biso emonani na biso malgré pauvreté na biso tozwi indépendance na 60 na 66 totongi matete eloko nini tozalaki nango na 81 totongi oyo toza nango na ndenge toza lelo soki tobeti machine baréalisation tosali
na pauvreté toza na yango mais esenga na biso ke kutu malamu tosalaka yango mokolo na mokolo na esengo nyonso ekozala na mawa te parce que miso na biso ezali komona bamosusu bazalaki liboso na biso na likambo ya nzambe depuis babelge bakenda barealize biloko biso tosali te yango wana batata bamama esenga na biso toyeba lolenge nini tozali kosala mosala moto atikeli biso mosala oyo alobi na biso ke soki bokosalisa mosala oyo te pasi na bino kosila te yenga wana elekaki tolobaki te nani akosepelaka na pasi mutu moko asepelaka na pasi azali te esenga na biso tobongama tokokosala mosala yango wana lelo tozali kobongama kozela boyei na ye ya mbala mibale yango wana tata na ngai mama na ngai na boyei ya nkolo na mbala liboso ezalaki na 4 groupe na boyei ya yesu na mbala liboso groupe ya liboso bato bazali kobanga kuna na kati tomoni Herode ntango azwi sango ke nkolo mokonzi mosusu abotami na mboka na yo Herode abangaki mpona aza kotala bokonzi na ye groupe ya mibale ezalaki bato bazalaki indifférent banani bazalaki différent banganga nzambe minene batangaki mikanda baza kosala barecherche bayebi ke mwana na nzambe akobotama na Bethlehem mboka moke boye na boye mais mokolo bazalaki distrait bapateli bato ya mayele baye balamusi bango Herode atuni bango baconfirme Herode mais ntango balakisi nzela bango bakendeki te batikali na Herode mpona bokonzi na bango mais bakendeki na bato mayele te na Bethlehem kotala esika likambo basambelaka o bazelaka ekwei bazalaki indifférent esali bango te. Deuxième groupe. Troisième groupe bato bazalaki na esengo bato na mayele ntango bamoni monzoto ebimi balakisi bango nzela basepeli bakei solo bake bamoni bapesi makabo na bango na babateli na bampate na esobe bapesi bango sango bake na ndako ya bibwele bake komona mwana oyo azingamaki na kati na ndako ya bibwele moto ya bato ya mine ezali Marie na Joseph mama Marie malgré abiangamaki mais abosanaki te ete azalaki na mokumba esengeli amema layete oyo ekokaki ye komema naza kopesa bagroupe wana parce que mutu na mutu akota ayeba groupe nini yo ozali na mosala oyo tozali kosala tozosela Noël mais groupe na yo ezali mama Marie abosanaki te ke aza na mokumba esengeli akokitisa yango abosana layete na kati na layete wana babongisi baprepare esika ya kovandisa mwana eloko moko kaka po mwana azwaka esika kovanda nayebi te batata bamama likambo yango ekweli biso lelo yo ozako biso biso nyonso moto aza kobongama ndenge nini ozali kobanga mpona biloko oyo batikelaki biso tozali oyo toza kolinga kobongola motema te osoki natiki eloko oyo famille ekovivre ndenge nini yango hypocrisie toza na yango ezopesa yo lokumu yango elesaka yo mais yango te nzambe aza kosenga au groupe na yo Herode tozali bakemarisi toyebi histoire toyebi baprophétie toyebi makambo nyonso ndenge lingomba ezali kotambola nini tozali kozela mais est-ce que tozo s'intéresser na likambo yango babi tobongwana biso nyonso tozali totobeli mpona kozela mokonzi oyo azali koya mokonzi yango totangi kuna na hébreu azali koya sikoyo na 9:28 ke aye kopona kokufa susu futa biso soki le 25 oyo eza le 25 ya sucre est-ce que ngai mpe na kosepela yo kosepela yango wana tobosana te dans Matthieu chapitre 20 verset 16 balobi le premier seront le dernier les derniers seront le premier yango wana nkolo tozali kozela dans 2 ou 3 jours azali kobotama mpo amemela biso lifuti ndenge nini tozali kobongama mpona koyamba ye boro na botamaki na ndako bibwele baprotocole bazalaki distrait bazalaki na babongisaki place te parce que azalaki descendant ya David mais tout oyo est-ce que toza so distrait tozali kose préparer en conséquence yango wana batata bamama tozali kotonga Yelusalemi po te tovandisa bokonzi yango oyo tozali koloba papa lialoba na azali nkolo Yesu papa simoke bakokanga ne molimo santo maye nyonso tozali koloba est-ce que bokonzi yango ekozala la volée
bato ntango bato bakoya kotola biso boyebisa bolakisa biso mboka yango oyo Simon Kimbangu abotamaki tokolakisa nini bikuku ezalaki na 1921 tokolakisa bunzambe na ye yango tozorealize baœuvre grandiose oyo po te bunzambe emonana mokonzi basakalaka ye te babinzala ekotala ndoko mokonzi te il faut mokonzi amonana te azali mokonzi tolongola koyimayima batata bamama tosepela kutu tosalaka mosala oyo camion ya cruiser ya kala oyo esali déjà 7 ans na Land Cruiser ebimi lelo na magasin Land Cruiser nini emataka na vitesse na ngomba pesa réponse na motema na yo baoyo bazali bakoya nsima soki tosakane na likambo oyo bakodouble biso nayebi te soki place ekosila na lola ntango yo kokoma okosala okoloba nini yango wana mokili ezali na pasi mokili ezali kolela bituma na gauche bituma na droite mikakatano maladi ya ndenge na ndenge bato nyonso hôpital Nkamba ville sainte ekomami na mikanda elobami eyembami na banzembe bato bazozela nini epai na biso bizaleli oyo ya faiblesse ya paresse ya koswana ya kobundi yango bato bazozela non bato bazozela tolakisa etamboli ya sika ya papa Simon Kimbangu tiangani yango ni tokolakisa na etamboli ya sika ezali oyo te oyo ya mubulu mokolo ezali yinga ezali mardi te tokolotanga na Romains chapitre 8 verset 19 à 39 c'est que le monde attend de nous mpasi eleki nino elikia etikali na biso le vrai christianisme oyo kouta na Afrique nkolo na televiwa. Merci papa Ele. Mwana tata molio mo centre na tina na kobongola motema na comportement na koyema kaka nzembo moko ya moke toyebi siluva na ndosi ya mfumo isu akiliaka wavutokilirio Vamana sila siluva na ndosi ya papa Simon kakiliaka wavutokilirio ndiatolo zambi vamana sisazu kakiliaka ndiatolo zambi vamana sisazu kakiliaka wavutokilirio na tango yo okomaki mondimi olapaki ndai oya kala babengi yango bomoto ya kala oyo salaki ya mabe olobaki ndai ete okozongela yango lisusu te kasi mpona nini ozongeli yango lisusu motuna yango wana na ntango mpe biso tokendaka na ntubela yo koloba ngai nakozongela lisusu te me mpona nini tozongelaka lelo tozali le 17 mai mokolo oyo na 1992 papa Diangenda atangisaki lettre circulaire ya bosengi bolimbisi ya lisona na maeve ntango toyaki kosenga bolimbisi na makolo ya papa Dialongana tolapaki ndai tokozongela lisusu te mabe oyo bankoko na biso basalaka uta paradis terrestre batangelaki biso yango nyonso tu tolobaki tokozongela lisusu te me mpona nini tozongela yango lisusu yango wana kaka na kati na nzembo c'est-à-dire soki okomi mondimi ozali moto oyo obotami mbala ya mibale na molimo oyo ya kala eza lisusu te obele oyo ya sika esengeli emona na kati na yo bizaleli moto alongwe na molili akomi na moyo alongwe na moyo akomi na mosoni alongwe na kufa akomi na bomoi bomoi ya seko obonga lisolo batata mama kobongola message au chapitre tata pesi biso na mokolo bwa lelo tata molio mosantu yango ezali centrale ya kati ya bible mobimba kotika mabe kosala malamu voilà
bongola motema na yo. Moto na moto asala examen de conscience de sika yo ozali. Est-ce que ngai vraiment na sambela, est-ce que na sina bongola motema? Est-ce que na si atika bizali yo nga nazalaki nango na tango nazalaki na mopakano? Mais omituna pona nini ozongeli lisusu bizali ya mopakano wana? Voilà. To résumer kaka na nzembo wana ozongeli yango pona nini? Omiyoka mawa pona nini ozongeli yango? Na likambo ya Yerusalem ya sika tokokena musika te faute de temps. Sanzo tozali nango sanza ya me. Ezali sanzo yo nzambe akamataka likambo ezali impossible akomisi yango possible. Ndakisa. Bana d'Israël, on a passé, histoire récente où il y a Deuxième Guerre mondiale. Au passé, on a monaka. On a toujours plus jamais ça. Mais dans mois mai 1948, le 14 mai précisément, on a eu bon somme. Car dans mois mai, les Camerounais qui ont passé, les Camerounais qui sont depuis Temple et Koufaka. Toujours en connaissant l'histoire, on a dans le chapitre, on a en réalité, pas ça là qui les choses ne l'éclatent. Mais Nzambe a salé les bagobolam, bazumonso. Na moi ya mère, les Camerounais ça là impossible, et ça là capable, mon père d'amour et l'ika. Nzambe a salé les binoyango, sans ya mai, 14 mai. Les Camerounais balé. Le 25 mai, Noël, c'est la date de la création de l'Union africaine. Le 25 mai 1963. Tous les esclaves, tous les colonisés systématiquement. Tous perdaka, ba territoire, ma camonnion surtout. Est-ce que tous les qui oui, le 25 mai, Tala, Kimia et Pessamé, l'Union africaine. C'est le 25 mai. Vous allez fêter Noël. C'est aussi la création de l'Union africaine depuis 1963. Et en 1963, on a allé date période où il y a une constitution de Makamo Yalingomba et Banda qui penza kovan sakibo konzina katalingomba. Sanza ya me. Batata ba mama ezali sanza oyo to redoubler le sabre ezala na makas. Et ça na biso makasi surtout biso batata lobby le 18 mai et sengeli to telema parce que tout ça va responsable o biso to za ko sala ya mabe to sala mote po tata moli bon mon centre a salé le biso ndenge bakoloba grâce biso lobby to bana zéro biso de batata to tika mabe to zongela les sous-soutés et comment biso to ko le 25 mai Sambela ngona solo pona nini nkolo Yesu asi azonga toujours na sanzo ya mai. C'est depuis le 13 mai 1917 de révélation ya Fatima pona koloba ete c'était toujours au mois de mai. Le 13 mai to perdre sanza oyote batata ba mama bandeko ndenge elobami na Romains chapitre 8 verset 19 suivant. Mokili mobimba ezali na mposa makasi mpo ete baye nzambe alakisa bana na ye libota na ye mpo ete mokili ekosikolama na lisiko ya bana na nzambe. Changeons de comportement car le royaume de Dieu est proche. Na komba tata mwana tata moyo mosantu. Merci, Batata Pasteur, pour que zonga na bino. Koloba ete tamu konjabule papa Simon Kimbangu Mukiangani. Posa na ye ezali ete tokoka kobika. Yango bazali kosalela biso rappel. Nyonso papa Mfumalongo
papa diangenda pe papa dialungana papa kisolokele liloba na bango ete aza na mposa ya milimo na biso, aza na mposa ya milimo na biso. Koloba ete na mpasi oyo tozali komona ndenge baza kosayenga biso bosala boye po ete mokolo na nsuka tokoka kosepela na bango elongo. Ezala te eke me oyo fulani azalaki makasi abipesaki mingi na lingomba, kasi ndenge nini akomi na mpasi boye, akomi na mpasi boye. Donc posa nde ya milimo na biso na mokolo na suka tokoka kosepela na bango elongo. Yango baza kotiela biso makambo nyonso misato. Tata Simon Kimbangu Kiangani alobi ete tozala bana ya botosi, ete na mokolo na suka tosepela na bango na elongo milimo na biso. Awa mingi tozali koyamba bapaya, bapaya wana bazali bakoya na biso te, kasi awa bayebi te lobiko ezali awa bazali koya ndenge toza kolanda babimbangi ezali kotangama. Kasi bamisusu koyoka papa nandimi penza ya solo, pamba te fulani azalaki na kati na famille na biso. Azalaki na biso me tobandaki kokipe ye te nini te, kasi toye komona ye awa. Donc oyo bazali komona nzoto te, kasi nde milimo na bango. Lakisi te esika wana nde papa alobi ete aza na mposa ya milimo na biso. Bapapa baza na mposa ya milimo na biso na misala oyo tozali kosala. Eye moko papa Mfuma Mbanza, papa dialungana abandaki koloba ete kuntia ntangu kwatu kunsadilanga na zulu nsendo katu kuzatambulanga. Na te ya mokili na ntango nde tokosalelaka ye. Kuna esika tokokendeke na likolo tokozwaka kaka lifuti, kuna misala ezali te. Oyo ndenge toza kosala matei, kuna matei ezali lisusu te, esengo kaka na esengo. Yango tososola na esika wana, tozala bana botosi ndenge bapapa batiki biso na kati na bolingo mibeko pe misala onkomba tata mwa tata Molimo Santu. Amen. Bika twakubike no moko twatonda lusia musu elusiku musu tutambuli kwa sedeto muzola kwa se mwane tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. Tozala na esengo
bapapa bazaki koloba na biso ete tozali L'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. tozali na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazaki koloba meme elobama na 21 eza epa na bino biso soki tokoluka yango tokolukelanga na maboko ya banani ya bino ngai naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki ete oyo elobi nkamba oyo komona na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka. Sango malamu ekoma Luka Azu chapitre 9 verset 6 à 7 pe référence na ye ezalaki bongo na mukanda ya Ebele to Hébreu chapitre 9 verset 28 mama na likambo na mateya na ye tozala bana ya mayele tobonisa nzela pamba te Nkolo Yesu azali kobotamela biso nde ekipe nyonso ezali bongo complet tomoni radio télévision Kimbangisi tomoni pe presse information Kimbangisi nyonso bazali kozwa bilili mpona kopanza sango ya tata Simon Kimbangu pamba te tozali bongo badisiple nde ana elobeli tozali bongo na mama Nadine Aluna tozali na mama Ladi Makese tozali na mama Safi Rose pe papa révérend Faustin Mabengo pe wabino ndeko mama Marie Koko pe kuna bao bazali kozwa son pe kolamba yango batechnicien tozali bongo na papa Albert Mundai papa Emani Mafo pe ya biso tomoni papa Eder tomoni papa Samuel nyonso wana mpona kokomisela biso bilili pe sonorisation ekoka bongo koyokana pe kuna na kamera tomoni bongo papa Patrick papa Dani mama Louise Matondo kamera women nyonso wana ezali mpona kopanza sango ya papa Simon Kimbangu Kiangai baphotographe tomoni kuna papa Sembali papa Diallo Info bazali bongo kozwa nyonso ezali koleka awa na nkamba Yerusalemu ya sika mpe nsima ya mateya toyokaki bongo maloba ya bosantu epai ya papa Nsonga Njila oyo alobaki malamu ete natindani epai ya papa Simon Kimbangu Kiangai mpe asengi nzembo na jejeki ete masenguziza mekali yoyiko batata na bamama na ngai bolemba te na mosala ya kotonga nkamba nazali kobenga bino Kongo Kinshasa Kongo Angola Kongo Brazzaville boya totonga nkamba Yerusalemu bikolo ya bikili nyonso ekoya kosangana awa na kati ya nkamba mpona kotonga Yerusalemu mpe nzembo oyo bandeko na so baheritier ya tata Molimo Santu bamusicien flûtiste Kimbangisi oyo babeti na banote toyoki la grande parole de dirigeant nde balimboli ezali kopesa annonce ya kobotama ya Nkolo Yesu balobi mokonzi azali kobotama bino biso banso toya tosepela pamba te mokonzi ya kimia azali kobotama nde toyoki abengisi banganga nzambe papa révérend Elebe Kapala papa révérend Kabemba Kayala de Gaulle mpona koappuye mpe kokomante na kati ya botoli Yerusalemu mpe kolasa biso toboyisa nzela na boyei ya papa Dialunga na Kiangani Nkolo Yesu nde tokozongela bino muke tozali ebele na kozongisa elobeli na mama Sef akoka bongo koyebisa biso mpe baye bazali kolanda biso na Swahili mama Sef elobeli epai na matondo mingi mama Marie baba wa baba na wa mama katika nkamba Yerusalemu
Tunafurahi kubwa kabisa kwa kuwa sisi wote tunaonana kwa siku ya leo kumapendo ya Baba Mungu Bwana wetu Yesu Kristo na Baba Simoni Kimbangu anayetuchunga kwa kutufikisha siku ya leo ya juma, siku ya 17 mwezi wa 5 mwaka huu tunao hapa Nkamba Yerusalemi. Tunaona jua klima mzuri sana kwa kuona sisi wote tuko hapa Nkamba Yerusalemi kwa kufurahiwa na kuchunga kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo katika mioyo yetu. Wanatuonesha kama tupate kujisafisha kuroho ama pia kumwili, kwani tupate conseiller direct à Papa Simon Kimbangu Kiangani. Tuko katika Yerusalemi. Fazi beko netualika kwa kuonesha kama tunakuwa karibu, kwa neno nataka kutengemanezana. Tukue sisi wote tushikwe distrait. Tunaona kutoka kwa mama mheshimiwa mkubwa, mama conseiller direct wa Papa Fuambanza eko napita. Tutapatia pia mwenzetu atatuonyesha katika lugha ya Kikongo ya leta avu mama. Asante mama safi ozi achereka beto nyoso ke banzengeleke ka kilumbu ya dimanche le 17 mai 2000 tao beto na nganda kasi na vita fasoto mekumina na kilumbu ya fasoto mekumina na kilumbu ya kubu ya obatino kubu ya obatino yani kuna memaka kifuno na yani kuna yao beto meku harakati yao beto meku harakati ya tempele wa metu bila beto ya tempele wa metu bila beto.
Matondo bima kota Jésus. Bima kota Jésus. Kati papa mutu.
kusosa toke baka yave kasi Yerusalemi kana yametungama na kese nyonso nsilulu nyonso basilaka beto yake nungama samti kese leani kana betumetunga Yerusalemi kese leani kana betumebongisa Yerusalemi nzambi kesepela yawina mukuna batali mebaka desizio ya kupesa yauke ville sainte confirmé samti amemona deja Yerusalemi kena kutungama na tumulu ya mbote baizo kena kutungama mambo nyonso ba izini kuna tokena kutunga deja bebima nyonso ke deja awa na Yerusalemi ya sika na yao bamepesela wao ville sainte maselo bakena koluta na twala papa Fumambanza papa Senyanzira na mbaja bao bamesa basi Yerusalemi baketomboka pamba ve samti Yerusalemi ke ya makabanzenja suka midi kokila na yao betokela kupesa maboko na papa Fumambanza na tango ya baselo mena ka bakwanga manjumba maja mela mama ya wina kina itwa mama bakena koluta na twala papa Fumambanza sana si bapesa maboko na papa Fumambanza na kutikila Yerusalemi ya sika na kuyamba banzenja ntango nyonso na kese nyonso ya cheleka longoni aba tata selo na mama selo na kupesa maboko na papa Fumambanza byaka bamelanda samti baselo na bamenata bakwanga bajui bima nyonso ina bage kubyaka ya wile kena maboka bawo na kupesa maboko na papa Fumambanza papa Senyanzira yani ukikabikiraka banzenza yaskeleka toke awona kama Yerusalemi na kese nyonso na vutila kidogola na mama Marie Koko yani metike kena kuzaba nini kena kulinda hawa pena kese yose aniketubila mapangi kese kena kulinda hawa na kama Yerusalemi ya sika anikepesa beto mwa ndina yofioti ina toke kuwa ndina na mwenge mamako matondo ni mama ladima kese ya solo bandeko balanti esengo ezali na libota oyo bazali na nzambe elongo nzambe azali mokonzi na bango Psaume 33:10 biso paso toza na esengo pamba te tovandi na kati ya mboka ya tata nzambe mboka oyo evandi banzambe mpe biso toye kovanda bango elongo ezali na biso pasi soki mokolo ya suka tolongi te ekozala bongo buzoba na biso tozali na komunike papa Jipe Lusuku ye auti na paroisse ya Biela azali na posa ya kokuta na ndeko na ye papa Silva yo utaki na Ngola na Lukapa ozali kosala école biblique awa bango bakokende lobi azali na posa bokutana azali na tribune ya presse voilà papa Jipe Lusuku azali na posa papa Silva auti na Ngola na Lukapa boya kokutana na papa Jipe Lusuku autaki na paroisse ya Biela bakokende na butu azali na bosenga na yo ana tribune na presse papa Silva yo utaki Angola ozali kotanga école biblique na Lukapa yaka kokutana ndeko na yo bosali mikolo ebele bokutanaka te Yerusalemi ekosangisa Papa Jipe Lusuku na Biela baza na posa na yo bazoluka yo 3000 francs 3000 francs 3000 francs 3000 francs
3000 francs, 3000 francs. Papa Silva, utinambola lukapa. Papa Silva, utinambola lukapa. Yaga na tribune ya presse bekutana Papa Lusuku. Baba utina biela, bakosonga. Na butoyo yakambangu bokutana. Tongo komona ite. Papa Silva, 3000 francs. Kuna yobo kabwana Nicole Belé 3000 francs, 3000 francs. Papa Silva 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. Papa Silva, école biblique. 3000 francs. À la musique 3000 francs. 3000 francs. La chorale cause à la musique. 3000 francs, 3000 francs. Sungayo 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs, 3000. Satisfeito da pied gauche. Tokota.
dirigeant Tokota. Un mouvement Tokotaka. Yerusalemi, Potelema, Koreki. 3000 francs, 3000. C'était qui, Bankole? 3000 francs. Bakoral, Tokota. Tole la nota. C'est déjà 17h03 minutes. Bakoral, Tokota. Koreki. C'était qui, Ajax? Dirisa. Bankole. Papa Simon, Maman. Voilà, 3000. Papa Simon ya dirigeant. Papa Simon ya Koreki. Olingi tosili sana 3000. Jeteki. Koreki Bankole. Ajax. 3000. Dirigeant. Koreki Bangudi. Kariyangono. Kosemone nate. Jeteki. Teki. Toleka. Tole la longa. Il est déjà 17h passé. Dirigeant Jeteki Koreki, Yerusalemi, Ajax Tobima. Révérend KCC, Yakanaba. Révérence Bloc KCC, Révérend Maludi, Tokotanaba. Papa Diacre Simoni Gambisa, Yakoreki, Kotanabana. Koreki, je te dis. Totika Koreki Satangu ya Bamba. Papa Silva, outi na Lukapa na Angola. Ozali na école biblique yaka. Totika Koreki Satangu ya Bamba. Papa Lusuku ya biyela. Asengi bokuta na sikoyo, sinon te okokuta ete na tongo. Yaka na tribune ya presse. Koreki, je te dis. Dirigeant. Un mouvement Toleka, dirigeant Jeteki Koreki. Jeteki. Dirigeant Koreki assez atelemi. Kasi makoriste basalite. Koreki bisika tosali. Topusana. Jeteki totelema. Un mouvement choral. Totelema. Bato na groupe na bango. Révérend Jamaludi. Révérend Mwaka Sese. Tobime na bana. Voilà, kuna tomoni. Dirigeant basi babali.
dirigeant Basibabadi. Cheteki. Bakonzi ya Cheteki tozali wapi? Tokele monabala. Papa Germain Mapuya na komite na yo. Cheteki. Ajax. Temple. Koreki. Bambuta Koreki. Bambuta Koreki. Nakoye Temple. Tozo Yobabie. Nakoye Temple. Tosengi le Bambuta Koreki. Topusana. Koreki, dirigeant Jeteki. Merci Fliki. Merci Fliki. Merci Fliki. Merci Fliki. Merci Fliki. Merci beaucoup Fliki. Merci Fliki. Papa Charles. Merci Fliki, merci Fliki. Et allez Fliki. Allez, Tobi Mabiso Nyoso. Yelu Selemi, dirigeant Dirigeant Koreki à Keiwapi. Voilà. Tomoni, maestro ya Jeteki. Wana chef requin. Maestro Jeteki comme on est chef requin. En tout cas, ça comme on a requin. Kena na océan de Gokutaye. Requin imbattable. Aïe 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 aïe. Voilà. Basse dirigeant. Zali wapi dirigeant. Kili
imbangu yende lobiko. Ala Yerusalem. Monsieur, tell us about. Yerusalem, Yerusalem. Asala. Sasa bana wana kumo. Ndiyo bwana. Sasa bana wana kumo. Asala bana. Maisha ya kufundiza. Toza kozila lombiko base oza wapi ninakotika kimangu Chorale ya Fareki baza wapi? Mama dirigeante ya Fareki, okay wapi? Mama dirigeante ya Fareki. Bana dirige alanga nzembo toza muke. Alanga nzembo to pusa na za muke. Alanga nzembo. Dirigeant. Nani akoleka lisusu? Mama Giselle yakozwa mwana mama Ntimba bungi azaliawa. Mama Ntimba na yo azaliawa yakozwa ye mama Giselle. Mwana bota pe akoli. Reverend Etienne yako tiela ba longa nina yo poa boye. Reverend Etienne wana epu ya siki. Soprano dirigeant Toza Mukewa.
President Tafareki ozali wapi? Yerusalem, Yerusalem. Oh, beta maboko, beta la maboko. Papa Wangler, Wangler. Amoni mwana na kombo ya Wangler aza mwana ya 4 ans autiliyela bazo lukaye yaka na tribune ya presse jeune garçon na kombo ya Wangler bandeko na biso ya biyela bango nde baza kolukaye betela mama maboko betela mama maboko. Voilà. Toza koluka mwana na kombo ya Wangler autiliyela. Mwana ya muke ya 4 ans. Tele na tribune ya presse. Merci beaucoup maman. Beta maboko, beta maboko. Oh yeah. Baepuna bepuze afaki bokena na kije balongani afaki bokita na kije na lombangu balongani afaki bino nyonso na kije félicitations betela bango maboko baepuna bepuze afaki baepuna bepuze afaki balongania faki basi ezali wapi toza kozila base jeteki yoka keno eza bongo base soprano pusana wana yonso ezeteki oza wapi oui alto soprano mama azolakisa mbongo telema mama
Sako. Bana jeteki tozomona vide ezali awa vide na botongi toleka ekolo ekolo sala mosungilanga ekolo ekolo sala mosungilanga ekolo kanangali nakodele. Voilà. Toyana mbongo mbongo ezali muke. Malembe tozali se kokenda. Yango batei biso makambo mibale ya minene lelo. Likambo ya mbozongi ya Kolo Yesu. Tobongola se mitema. Pe likambo ya Yerusalemi. Même qui bana ya faki. Bana yonse ya faki. Beaucoup dans la fondation. Même qui. Bole dans la fondation. Bapuna bapunza faki bokana na kije. Ekolo, ekolo. Ekolo, ekolo. Nani akokata nzembo? Même qui bana nyonso ya faki, bana ya ba musicien ya faki bokena na kije. E balongani bino bokena na kije bana ya faki na quartier général na fondation bokena na fondation. Toya na mbongo. Betela mama maboko collègue. Voilà. Ok. Allez, koreki, to comme pas inayo. Koreki, bozali muke, bozawapi. Koreki, bozamuke, bozawapi, koreki. Olembu ezali awa, koreki. Koreki. Betela mama zokela na jeteki. Biso bana na yo. Bana koreki bozali wapi koreki? Koreki. Mama Jackie Afliki.
Jackie Afliki. Una na Kanweno. Koreki chona mbongo, koreki. Nyonso mbongo koreki. Koreki, koreki. Bana yonso koreki, monsala zaliawa. Topusana. Ajax, tozo mon abinote, Ajax. Koreki. Entre-temps, toujours les gars, versement na mesa, versement na comptabilité. Pour na go gagner 4 ans, versement. Koreki. Monte je pelate. Koreki monte je na donte. Monto. Koreki pelisa monto. Papa Charles beta maboko mama komeli yokuna. Zembe Katania. Voilà. Moto yango elingi banda. La koreki ozo pelisa monto te koreki. Koreki monto pela koreki.
Voilà, Koleki, azali nano komi bongisa. Fareki. Fareki. Yerusalemi, tozo yo kabino biente. Base ezali wapi ya Yerusalemi? Donc tokoti na mois de mai. Batata bazali te na Yerusalemi. Ah la. Yerusalemi base batata apaki tata oza wapi? Base Yerusalemi tozozila bino. Bana Yerusalemi toya totonga. Identité na ya dirigeant. Beta maboko dirigeant. Bana Yerusalem yaga na mbongo. Batemoya ya tata molimo santu Yerusalemi. Voilà, tenor tolukaki yangoyo. Yerusalem.
Yerusalem pusana moto bandiko pela. Yerusalem pusana. Yerusalem, Yerusalem. Yerusalem, Yerusalem uzawapi? Yerusalem, Yerusalem. Versement, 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 versement. Oto kangi ale tobani koleksa la mesa. Dirigeant Fareki. Versement, ngonga sengonga. Versement, versement. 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 Beta mamoko, beta mamoko. Yeah. Oh. Versement, versement dirigeant. Versement, Jeteki, Fareki, Yerusalemi. Mama wala zalikoya. Versement, versement. Toza wazila soki kolo ayei ale. Versement, versement. Versement, versement, versement. Ndongaza kopusana. Betela mama maboko, betela mama maboko. Versement, versement. Ouais, dirigeant, versement, versement. Versement, versement, versement partout. Banana Jax, Koreki, Fliki, partout, versement. Yerusalem, Yerusalem, versement. Yerusalem, versement.
versement, versement. Ngonga sengonga, Papa Charles Bela versement. Versement, versement. Versement, versement, versement. Versement, versement, versement. Versement, versement, versement. Versement, versement, versement. C'est pourquoi tous les chrétiens le versement. Koreki, je te dis, dirigeant encore le versement. Versement, versement. Papa Yewana Salikoya, versement. Versement, Yerusalem, versement. Versement, versement. Tosili sa journée, Noël Sengo. Versement, versement, versement. Versement, versement, versement. Dirigeant Kei, Maman Godé accueilli pour la dirigeant, à quel versement. Bon, versement, versement. Versement, versement. J'ai dit versement, ma Sylvain n'est pas compté déjà. Voilà. Versement, versement. Ma Sylvain n'est pas compté, versement, j'ai dit. Mettez la maman, Maboko, mettez la maman, Maboko. Friki, friki, versement. Friki, friki, versement. Dirigeant, voilà. Versement, versement. La dirigeant, versement, il se le met. Versement, il se le met. Et tu as dit, j'étais qui? Et tu as dit, j'étais qui dans ton équipe? Versement, versement, versement. Versement, versement, versement. J'étais qui versement? Versement, j'étais qui? Et tu es j'étais qui pour le versement? Il y a un collègue qui est déjà.
Versement, ma Paulina. Versement. Versement. Versement, Faki, ma pied gauche, versement. Faki, tomanda kopusana deja. Faki, tomanda kopusana deja. Tozo kende malembe na suka. Tobo sanate, lobby, journée ya njembo. Koreki versement. Abonda nina biso 9h30 lobby. Koreki versement. Pona biso bazwinzembo na biso bayembi. Versement, je te dis correct versement. Scooter, Croix-Rouge, Flic, Faki, versement. Tokomina suka. Faki tomane kupusa na malembe. Tosilisa mokolo. Faki. Topusa na tosilisa mokolo. Versement. Faki. Topusa na libela. Soprano, vibrez. Oh yeah. Ekatani na yango. Versement. Koreki. Tera betela muta matondo. Versement. Koreki versement, koreki. Yoka Noël. Pousse la malème na suka versement. Le 25 mai koinda yango batei biso lelo tobongola mitema papa azali na posa na milimo na biso beta maboko
tozopushana voilà tozopushana versement. Bien, s'il vous plaît, Saki, disposition pratique. Correctif, versement. Saki, pied gauche, versement. Saki. Tosini sa journée. Voilà un symbole. Versement. À tout casser. Versement. C'est la grande journée de la chanson Kimbangiste. Base.
Tosilisi, tosilisi, tosilisi. Voilà, tokomi na suka. Versement ya suka. Versement, batikali na biloko. Versement. Kota défilé. Ezali ya koloba te Papa Faustin. Esika banjelu bavandaka. Esika banjelu bavandaka longo na ye moko yawe. Ok. Mokonzi na bango. Soko zoluka nkembo yaka na Yerusalemi. Soko zoluka nkembo yaka na Yerusalemi. Soko zoluka nzela na Nzambe yaka na Yerusalemi. Soko yena na te. Seka na bandite. Ok. Ata komi prophète. Ata komi ntoma. Omisalisi docteur. Mais ça va être une cambaté. Il va y qualité. C'est une bandité. Les prophètes. Ma prophète. Ma Thomas. Ma sultane. Kassi. Soka hivi tukaboni mosantu te prophète. Avec Kambondambe nani apesa kali kambo. Voilà. Avec les hommes avec. Ah ya. Toza komona na kati ya Yerusalemi. Voilà. Kota défilé. Aussi versement. Basilisa. Bakongolino. Défilé. Savant ya tata Mokinda Koinda. Anzela nyonso ezali nango. Meme pas mal moko ezali ya kosila. Etamini mal wana kosila. Tango nene ba mal ezali mal. Oh nous avons dit que le côté market yawa. Ezala mabilamba. Yako tikela biso na presse. Yako tikela biso na régie presse le côté market.
Jakala wana Regina Msa Presa wa. Tosilisa. On te défilé, voilà, tout le monde est Ajax. Ah, Batobalia Kanjoku. 18 villages. Les 25 mai, Njoku. Njoku, il y a le 25 mai. Dans la Bangoyo. Aïe, aïe, aïe. Voilà, Papa Charles, commandant de la ville, Aouti, Nalola. Merci beaucoup, MSSK, à la place. Bas surveillant Tokota, bas surveillant. MSSK, Kota Nakati. MSSK, Tokota Nakati. Kota Nakati, MSSK. Tosilisi botala bafungola wana mama pesi fungola la ya muke. Papa Charles, pesa wana ya kuzwa oyo.
bimvuka bya nzitusu lukandama ngi vunda banafulu kono banikuka mpundi a mpumamanu lu sutumuka mpundu lukandama ngi mukunda tini mpundi anditusu kwa tata ndwengisi Lusamba muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tata nzambi mfumo to Yesu Kristo tata Simoni Kimbangu Kiangani mpevi ya nlongo sadisi tukutondele ngebuwe na wambote nlemva kusikilanga muntangu yika imani yekinkwe kizikia kumumbandu kambandu mbazi lumbuke kinene kya nkunga diambu dia ngitukulu dia bwa ekumakadi mvwesolo yatekila kansinge tata mwanda velela songelelendo kya kuyewisa kyaku lumbukya unu kiki bundu lyaku disangu lumukuma kya nkunga tuvutulifunda lya matondo tuwilungu longi lya nthalu litukilingi munkanda kuwa nlongo endinga ngeyevo muntu nga mbote tovilo la madiela kadi kimfumu kya mazulu kya kalukufi tata mwanda velela bika dina di wasila kwa nkanda ndombe wasenzi kadyo minkinzi miaonsu no misili na tetu na luaka muna le 6 juin 5 ans ya envahissement ya Cité Sainte tulombele maonsu no mavyokila kunchaluvuvo tsambo vazula tsambo ya lusaku munu tulombele byasikila mu Yerusalemu ye mu vivu mediao mubalongo bakunda nga mu Yerusalemu mu minkwikizi ye mindembe kwikila muzola kwa ngeri yetu se mwana yetata mwanda velela entsambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwa mtata nzambi wase yo ntwadi wa mtata mwanda wa velela bika kwa masikilanga munaito tukwaya kwa yelemvu se ye mwana tata mwanda wa velela. Amen. mukunda nzimi lukulula moko
na kombo ya Nzambe Tata ya Mwana pe Tata Molimo Santo yambo topesa ba resultat ya mosala tosali na mokolo mwa lelo tozali koyebisa na biso nyonso ete lobi lundi tobandi fete ya bandeko na biso bazwi nzembo wana lobi mabondeli na biso ngonga liboso ekobeta na 8h30 ngonga ya mibale na 9h30 banza biso nyonso tolandi po ete tozalaki liba te na mosala tosali na mokolo mwa lelo baoyo babimi le premier ezali jeteki deuxième la grande chorale des dirigeants troisième koreki quatrième fliki cinquième ajax sixième bapied gauche septième fareki pe huitième yeluselemi na kombo ya Tata Mwana pe Tata Molimo Santo. Twende na jambo te kabuga linati ya benele fanafuke no nolo Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. Tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba